Shalom, shalom. Mbote na bino nyonso. Nazane esengo koyeba ke boza wana tozoyemba nzembo oyo mpona korendre hommage ngana kobenga ye papa mais azalaki frère en Christ, église et corps de Christ ebungisi bongo papa Tambwe Tiche. Vraiment tozoyemba nzembo oyo mpona korendre yo hommage parce que ezali parmi nzembo ezali parmi ba composition na ye oyo ayebaki na kosala na se ya mokili oyo biso so toyebi na kati elanga ya kolo toprofite na banzembo oyo ayebaki na kocompose na se ya mokili oyo banzembo na ye epusa biso mpe liboso ya nzambe banda tozala bana tobanda koyoka papa Tambwe Tiche na orchestre na ye ya Vox Day. Donc tozo rendre ye hommage mpe bible ebisi biso tolela na baoyo baza kolela tozolela ensemble na libota ya papa Tambwe Tiche oyo auti kozongisa molimo ne epai ya kolo Yesu Masiya. Tozalaki informé mais en retard, alors rien n'est perdu. Yango tozali ko rendre hommage na ye balobi mutu akokende mais ni sala malamu ya mutu ekufaka te. Papa Tambwe Tiche akufi atiki biso mais ni sala ne ya malamu etikali banzembo na ye oyo yango tozo continuer koyoka oyo ezali nzembo na ye oyo papa Charles Mumbaya a interprétaki mais ezali composition ya papa Tambwe Tiche. Donc toza ko présenter ma condoléance na biso na famille ya papa Tambwe Tiche oyo asili kozonga epai ya papa tozoyemba nzembo oyo mpona korendre ye hommage ba dernier hommage na ye. Alléluia. Nalingi bino mingi, bino nyonso nalingi bino mingi, nzambe alola mona bino. Alléluia. Tozoyemba nzembo oyo mpona kolela papa Tambwe Tiche. Balobi plaira avec ce qui plaire. Tozo rendre hommage na papa Tambwe Tiche. Katina minyoko olo sinda kimya na motema olo apesinda ya seko katina. Vraiment tozo présenter ma condoléance na biso na famille ya papa Tambwe Tiche. Asali mingi na kati ya elanga ya kolo ayembelaki nzambe amemaki biso liboso ba louange na adoration na nzela ya banzembo na ye. Tokoyi kozala ingrate yango tozo rendre ye hommage. Alléluia. Ngakutu banzembo mosusu tang nazoyoka nazoba oyo pe yemta yembaki yango oyo peza ya ye oyo peza ya ye vraiment asali musala na kati na elanga na kolo. Donc tokoki kaka ko rendre ye ba hommage tokoki kaka kotika âme na ye na maboko ya nzambe nzambe ye moko ayebi misali oyo asaki na sa mokili oyo. Alléluia. En même temps tozo pusana tozo zela bandeko mosusu bakota yo pe oyo si okotaki vraiment nzambe asima motema na yo o partager déjà vidéo po bandeko mosusu ba rejoindre biso. Amen. Amen, amen, amen. Nzamba za malamu. Nzamba za bien. Vraiment bandeko naza na esengo ya ko retrouver bino lisusu lelo dimanche passé tokutana kite kaka ndenge na annonçaki bino na statut nanga. Il y a des moments où il faut se retirer un peu pour na konuka face à Nzambe biso ko ebike tokomi na mikola feti vraiment toza na ba prière
tozana ba prière tozo bonde la nzambe tozo senga na nzambe tozo senga loboko ya nzambe za likwa mabota na biso vraiment tozo zwa temps pour na ko bonde la pour na ba famille vraiment nazana esenga koyeba ke boza bien important boza bien naza ko mona pe nzambe ko sala ko landisa na ba prière o tozo sala parce que bible na biso prier les uns pour les autres donc tozo bonde la pour na ba ndeko pour na ba famille vraiment nazana esengo ya koyeba ke nzambe azobatela koyoka pe ba témoignage o nzambe azosala batu na lobi oyo eza kaka grâce à ba prière o tozosala. Alléluia. Alléluia. Nzambe aza bien. Tete kabe ya ma fille na moni yo penza pambolama na libota ya sakile kinanga bo pambolama nazana esengo koyeba ke bozana damos bo chef so nzemo mususu le temps bandeko ba poussa na bo accorder biso ata 3 minutes encore pour tozo bongama pona koyoka liloba na nzambe. Marie Matondo, Noëlla Ngiama, na Monio, na Judith Monzoy, vraiment bo pambolama, papi ba fuma, Grelan, bo pambolama. Toye na rendez-vous na biso ya chaque mercredi, ya chaque dimanche. Dimanche tozala ki absent, na nzoto, mais na molimo tozala ki ensemble. Nzambe a pambola biso nyonso. Alléluia. Lili Masaki pambolama. Angela Geshi Bagaza. Alléluia. Alléluia. Nzamba za bien, nzamba za bien. Babi bana nzambe balelaka pe na kati ya louange. Vraiment tozo rendre hommage na ndeko na biso tambo etiti oyo auti kotika biso to autaki kotika biso malgré que tozalaki informé un peu en retard vraiment yango wana. Noéline Kitenge pambolama. Ono nangele vraiment nazana esengo koyeba ke bozawana vraiment bozomona papier oyo donc bakombo ya batu oyo na mema ki semaine o mobimba na prière na ngai parce que tozana nyongo ya kobondela les uns pour les autres tozobondela ndenge na yebisaki bino ke boza famille na ngai na kati na live awa na boza vraiment famille na ngai nalingi bino mingi po bino pe bolingi nga mingi et puis bino boza kokroire na ministère o nzambe apesi nga donc na prière mpo na bino nyonso en général mais deux fois soki bakombo mosusu ezoyela nga nazo prier yango alors na meki kosala mwa kozwa astuce moko c'est-à-dire ntango nazokende na ngomba nazokoma sikoyo bakombo ya bato nazotrier au sort mais nayebi ke nzambe azomona mutu nyonso toza na enyongo ya kobondela les uns pour les autres et les autres tozobondela naza na batémoignage ya kolandisama baprière oyo tozobondela mpona bafamille mpona baninga mpona baami e connaissance na biso vraiment nzambe alola nga nayebi bato nyonso te eza na quelques-uns na kati na bino nayebi bango mais misusu nayebi bino na bakombo na ndenge bolandaka live na ndenge bozalaka na esengo ya kosambela na nga ensemble awa mais nzambe alola ayebi bino alors ngai nazotalisa bino kaka bolingo ya nzambe naza kosenga loboko ya nzambe ese manifeste na kati ya mabota na bino évidemment eza mpe na bafamille mosusu oyo toyebi ata baza na ba live awa te mais en cachette toyebi bango toza na bango topriaka mpona bango tosoutenaka bango tozokosambela mpe mpona bafamille wana nyonso tozomona mpe nzambe kosala mais bino libota na nga bana nzambe na kati na live awa nazobondela mpona bino semaine oyo vraiment nzambe abzwa lokumu nalekaki na kosambela mpona ndeko Roxy Jojo nasambelaki mpona Noéline Kitenge nasambelaki mpona Warasiki Milambo nasambelaki mpona Griffé Tembo nasambelaki mpona Emerance ya Senga Francine Meta Charlotte Kendewa mon ami d'enfance Sylvie Malonga Romain Bozo nasambelaki mpona Bekam Dikasa nasambelaki mpona Noëlla Ngiama nasambelaki mingi mpona Janine Poi natalaki quelque part abaki aza na séjour na Kinshasa alors banda nazwaki message wana na commentaire nanga nazotikaka ba séjour na maboko ya Nzambe nasambelaki mpona Putu de Yalola nasambelaki mpona
président Dome, nasambeki pona Morin Kikela, nasambeki pona Sandra Kikela, nasambeki pona Onona Ngele, nasambeki pona Titina Leker, Yvette Lofo, Blandine Diamant Kiambote, Chimène Tekila Teke, Chacha Ngoma, Wali Jerebendo, vraiment bakombo oyo eyela kinga pena nazaki na na papier parce que naza ko trier mais naza na esenga ko ebake batu nyonso boza na kati na live awa nzamba zo mona bino na ba prière po nazo bondelaka po na bino nyonso mais nazwi sikomo mesano ya kokomaka bakombo na ba papier pe nazo kino ko présenter ka nzambe nzamba za bien bana nga ndenge to priaka boye to priaka pona biso ba famille bandeko nyonso eza bien makasi tozomona nzambe ko saela bandeko tozomona nzambe ko saela biso grâce tozomona nzambe ko Rachina Ibaka na sepe komona yo to sambela rapona ba famille mususu ba yaka pe na live awa te me to yebi bango na ba kombo to yebi bango na ba relation to yebi bango to bondela rapona bango bandeko na nga pe oyo deuxième famille na nga oboza na kati na live awa vraiment nazo bondela pona bino en général pe na komi ko zo ba kombo siko na kati na papier chaque montagne na ngai nazo kendaka ko présenter ka bino na maboko ya Nzambe mususu ata na komi na papier tata soki na style si ko sambela pona ba kombo oyo nazo tcha na ba papier mais mususu soki yelinga kaka na bondeli haleluya Nzambe amona bino nataka ndeko moko to solaki na ye ya 2 jours na téléphone ndeko wana na ba prière nanga peut-être awa na live na tanga ka été mais na ba prière nanga ya ba famille nyonso nazangisa ko tcha été mabota bana Nzambe na o Nzamba pesinga na kati na États-Unis na o Nzamba pesanga partout esika bozali na bonde la rapona mabota ndeko wana abenga kinga baki ke il se sentait mal alors na bande ko continuer ko bonde la pona ye alors 2 jours passés na lobi na mekana ko tuna ye na téléphone soki ça va mais na bande toujours ko continuer ko bonde la pona ye parmi toutes les familles oyo na priaka pona bango oyo Nzambe atyenga a cœur ou apesinga charge pona ko bonde la pona bango alors les nazo swana ndeko wana oh Nzambe za merveilleux ndeko wana témoigner abi mama na buti na liwa ngai buti na liwa ndeni abani ko relater ngai ce qui s'était passé abi mama alobi mama to nazaki na highway nazaki ko kende na bana nanga je sais pas où alors nazaki to kutani na mutuka moko batumo basalaki wala basali accident alors il fallait que to kino ko secourir bango tant to ko secourir bango abina kiti na ko secourir bango parce que ezaki na highway na autoroute na sali ona kwa ko sala na longoli bandeko wana na mutuka pesa bazalaki na ko kotsa bango na mutuka oya ngai parce que il fallait que na longola bango na highway wana alors du coup moi na kati soki moi na kati ya voiture aye ko se rendre compte que abostani lisusu portable na voiture oyo esaki accident auto kende ko secourir moi nana alingai kaka akedu azongela portable wana moi nana insister kaka que nos téléphone ye pa lobi non ozongela téléphone wana te ye moko sikoyo alobi non toi tu restes là dans la voiture ngai moko na kedeko zwa portable wana ndeko wana yesa sunga ki libota wana asa sunga ki pe balongwa ki wana tala diable ndenga zo rode tout autour tango azongi siko po a récupérer portable wana kozwa kaka zwi portable wana na kati ya mutuka wana parce que voiture wana ezaki vraiment déclassé et tout ezaki accident asa longola ki bandeko basaki accident na kati ya voiture wana tango yazongela ki portable azwi portable wana kaka na seconde tango azwi portable wana asali kaka depa po alongwa na voiture wana ndoko nanga mutuka msusu ye ramasser lisusu voiture wana o esaki accident eke ko bwaka ngo donc na moi seconde muke alingaki kozala ye pe lisusu balayer ngabi Seigneur o eza loboko ya Nzambe ndona nga tozaka na nyonga ya kobondela pona ba famille tozaka na nyonga kobondela pona biso moko to bondela pe pona ba amis et connaissance na biso oyebite ba prière oyo ezo sala nini na bomo ya bana Nzambe oyebite ba prière oyo ezo sala eza ko sauver ba nani oyebite ba prière oyo ezo sala eza ko épargner ba nani na dane sengo ya koyeba kende kwa na zaki épargner ya kende ko sunga bandeko basaki accident mais tala mosu diable akisu ko rode tout autour na ye na bi merci Seigneur donc ndenge na bonde la rapona libota na yo Nzamba yoka apengai donc na ngande to bonde la Nzamba saka quelque chose non seulement de quoi na utu ko za la sauver na accident épargner plutôt
mais na kati na ye akomi na posa kaka ya koluka nzambe abi mama na sala na ngape mabete na esambela na ngape nzambe mais siko na komi na posa lisusu ya don na yebite abi mama na komi ko sambela on dit na sambela te na vinanga pour dire que nzambe azo sala musala na via bande ya bana nzambe bando mosusu toyebi te peut-être tosolaka te toza na contact te peut-être moyen batémoigner makambo nzambe azosala bango eza te mais biso toza na niongoka ya kokumisa nzambe ya koloba ke nzambe merci mpo ozosalela bandeko merci Seigneur parce que loboko nio eza likolo ya mabota merci Seigneur parce que ozokutana na bana na yo parce que tozobondela Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Vraiment bosanga signe ceux qui na koyi ko banda matin na biso mokona lelo. Vraiment Nzambe alola aza déjà na rendez-vous. Nzambe alola aza na biso. Nzambe alola atiki biso te. Ata soki tozo mona na te na nzoto mais na molimo tozali ensemble. Alléluia. Nzambe aza bien makasi. Nzambe aza bien makasi bino nyonso na pesi bino mbote makasi na pesi bino mbote bande ko mususu pe ba kombo na bino ata na komi yango awa te metango na mataka na prière po na bino nazana sengo ko ba ke nzambe azo sala so ngolu na ye nzambe azo batela biso nzambe azo bundela biso bitumba vraiment lelo nazana temo ka motu yande na lobaki na rekilaki muke pona se ressourcer un peu alors nzamba apesinga susu mamate ya ebele alors toko banda susu session mais na ngina annoncer bino ke to komi na période ba prière alors nga déjà na libota na nga toza na ba prière alors tozo prier pona bino mokolo nyonso mikolo nyonso alors nako sepela pe mbala nyonso nako ya awa tout ça la séance ba prière to prier ensemble to prier ensemble to prier ensemble et kozala bien alors le thème nanga ezali tout arbre qui ne porte pas de fruits sera coupé tout arbre qui ne porte pas de fruits sera coupé tout arbre donc zete nyonso oyo kobota mbuma te ekozala ya kokata bakokata yango nzete oyo nyonso ekobota mbuma te bakokata yango ndeko mwasi ndeko mobali naza na esengo koyeba ke boza wana alors to banda déjà kozwa ba passage na biso oyo na bongisi kolandisama na thème na biso ya lelo tout arbre qui ne produit pas de fruits sera coupé alors tozotanga na Matthieu 3 tozotanga na Matthieu 3 verset 10. Bible Sibuso, déjà la hache est mise à la racine des arbres. Tout arbre qui ne produit pas de bons fruits sera donc coupé et jeté au feu. Balobi, déjà hache. Balobi, déjà hache. Batiango déjà na se à racine. Il y a nzete pona ko kata nzete biso se dit que H ezali nini H ezali comment on appelle ça nebi déjà soki machette ou Congo je sais pas ezali kaka outil oyo et servira pona ko kata ba nzete alléluia balobi awa déjà la hache est mise à la racine des arbres tout arbre qui ne produit pas de bons fruits sera donc coupé et jeté au feu. Donc moi si no mobile singe toyeba ke nzete nyonso oye ko bota mbuma te toyeba ke li machette to je sais pas hache d'aibite hache ngo nzambe na ngai eza déjà na racine pona ko kwesa nzete oyo e ko bota mbuma te mama fifi uvengi kanzamba pambola bino nyonso vraiment na koti matea na ngana ko zongela bino pona ko pesa bino ba mbote na bino alors toke lisusu na toujours toza na Matthieu toke na Matthieu 21 na Matthieu 21 verset 19 tina 20 Bible Sibiso Bible Sibiso non il vit un figuier sur le bord du chemin et s'en approcha mais il n'y trouva que de feuilles il lui dit que jamais plus tu ne portes de fruits. Le figuier sécha immédiatement. Awa, tozo lobela kaka, nzete o ezangi bambuma, ndenge nini ekokatana. Alors, toke sous na lik. Nazo tanga nanu avant na kotana, ba explication nga. Toke na lik 13, na verset 7.
Très important, to passage haut. Dans Luc 13, verset 7, Bible, il dit aussi cette parabole. Un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Il vint chercher du fruit et il n'en trouva pas. Alors, il dit au vigneron, voilà 3 ans que je viens chercher du fruit sur ces figuiers et je n'en trouve pas. Coupe-les. Alléluia. Bandonanga. Nzambaza bien. Balobi. Nzete o ezobota mbumate. Esengeli ekatana. Bandonanga. Bambu mezali nini. Nzete ango ezali nini. Ndeko mwasi ndo mobali yo ozo landanga. Biso toebike. Arbre. Selon nature nzambe ndenga salango esengeli bota bambuma toyebike banzete nyonso ebotaka bambuma bambuma mususu ezali toxique pona bana nzambe donc mutu akoki kolia yango te mais ekoki kozala toxique epai ya batu mais epai ya bazoiseau eza nango consommable disons. Alors esengeli toyebake nzete na nzete eza na mbuma nango banzete mususu ekoki kobota bambuma mais bambuma ngo ekozala eza malade tomonaka nzete msusu eboti bambuma mais otali kaka mbuma ngo ebimi déjà mabe eza déjà na infection eza déjà na tache mais ezali mbuma eboti na nzete tomonaka banzete ebele ebotaka mpe bambuma mais bambuma nyonso eza kitoko na kolia te bambuma mususu omona ngo eboti ebele mais mutu moya lia yango eza te eza kaka bon mpona banyama balia yango mais siko awa nzambe aza kocompare biso abi tout arbre qui ne produit pas de fruits sera coupé elingi kolakisa nini bandeko na ngai vraiment nazwaki temps komédite bapassage oyo parce que tozaka na esengo kobaka o banzete oyo ebotaka mbuma te bakata yango mais senge toyeba quel genre de mbuma oyo banzete esengeli ebota ndo mwasi ndo mobali esengeli toyebake na kati ya nzete toza na bafeuille toza na bambuma et puis en dehors ya bambuma toza pe na baposo ya nzete et puis en dehors ya baposo ya nzete na kati ya nzete toza na essence toza na essence yango na koloba ndeni eza na eloko ya kati wana donc eza na bamafuta ya nzete naye kocomprendre ke banzete mususu ekobota mbuma na moye tolia yango eza te mais bafeuille nango ekoki nango kozala utile ata soki yo mutu kolia yango te me nyama kolia yango mususu mpe kozala eboti mbuma kitoko non seulement esuki na mbuma mais même na kati nango na essence nango na essence nzete pe ezali bien essence nango pe ezali pe important esenge toyebake nzete ezaka na rôle ya kobimisa kaka bambuma kaka te mais nzete eza na rôle ya kobimisa na bambuma na essence na kati na nzete po nzete ezala important po nzete ezala vraiment na litomba munene na ndenge tozovanda na kati ya mokili oyo. Alors biso bazo comparer biso na nzete l'arbre qui ne produit pas de fruits bando nanga eza na bambuma msusu pe ezali beau à voir nga na kutana na bafruits ebele au moins na luli yango kaka na poso nango na luli yango kaka na ndenge tela na luli yango kaka ndenge eza mafuta ndo nanga metango ozwa mbuma ngo po lia yango mbuma eza ngai moyo lia yango eza te eza bambuma msusu nzete boti nango bambuma me mbuma ngo eza ngai eza sukali te eza kitoko te me na poso nango tomoni yango mbuma kitoko na ndenge bimengi na nzete tomoni yango ke mbuma oyo eza na vitamine tomoni yango mbuma oyo eza elengi me ntango kozwa mbeli okata mbuma eza kitoko te mbuma eza ngai. Alors biso mpe nzambe aza kocompare biso na genre ya bambuma wana aza kocompare biso na genre ya banzete oyo ezobota mbuma ndonanga bana nzambe nde toza boye tozali kosarrange mpona koparaître bon na miso ya bato ndenge na uto baaki banzete mosusu omona yango eboti mbuma kitoko olobi mbuma kitoko vraimen fona lia mbuma oyo me ntango kobuka mbuma ngo lia yango mbuma ane eza ngai ndenge mona biso bana nzambe ndenge mona biso bato toza na se ya mokili oyo toza kosarrange mpona koparaître bon na miso ya bato toza na mpona kotalisa bato ke toza bato malamu tozotalisa bato ke biso nde toza basantu toza bon mpona kopesa bato baconseil toza na mpona kotalisa ke wi biso toza na nzambe mais nzambe azoyebisa biso na nzambe na passage oyo ezali nango kaka apparence ezali apparence mais kati ya mbuma est-ce que mbuma wana eza sukali
Est-ce que mbuma wana eza elengi bato bazomona oza chrétien bato bazomona olobi koyebi nzambe bato bazobetela maboko oza mwana nzambe bato bazobetela maboko ozoteya liloba bato bazobetela maboko bamonaka otongo midi pokwa otiaka foulard na mutu mpona kolakisa bato ke yo nde osambelaka nzambe otiaka kutu foulard na mutu ke bato batiaka foulard na mutu te bayebi nzambe te mais oyo batiaka bafoulard na mutu bango nde bayebi nzambe ndenge apparence ezotalisa biso mais nzambe abi na biso awa aza kotala non seulement apparence mais azotala musuni ya mbuma wana oyo eza na kati essence ya mbuma wana eza nini nde nanga naye kozwa ta kotanga mateya kotanga baverset oyo mpe molimo santu apesi ngai maloba selon sagesse na ye. Essence ya nzete ezali nini ezali eloko eza na kati intérieur ya nzete essence wana pe esengeli eservi ndo nanga okoki koapparaître mosantu okoki koparaître je sais pas yo nde osambelaka mingi bato bayebi ozomata bangomba du 1er au 30 bato bayebi okutu donc na ndako ozala so na ntango kovanda te moke soki na prière mais nzambe alobi awa intérieur na yo parce que esengeli toyeba ke mbuma eteli eza munene eza nango mbuma eza kitoko mais eza mangeable te nde onanga ozo paraître bon na miso ya bato oza ko paraître que yo oza mosantu ba oyo balati kitambala na mutu te baza ya nzambe te bayebi nzambe te ba oyo batie ba plante neti nga na tie plante nanga mulai boye donc nazoteya nzambe lokuta mais ba oyo bazolata bakitambala na mutu bango nde bazoteya nzambe solo bible esi biso ezali ba apparence ya fruit. Mais si vous fourri wana, o tozo taisa na miso batou, est-ce que ezali na sukali? Ton zete wana o tozo ko taisa na miso batou ke biso toza ya nzambe, ke biso to tea kaliloba. Est-ce que essence nango na kati, eza ko soigner ba malade parce que nzete nyonso eza important que même essence nango eza ko guérir, be essence ya nzete eza ka thérapeutique et soigner ba malade et soigner ba mo ebele. Est-ce que yo na nzete o yo zali, ozo taisa biso ba fruit na yo, ke yo sambela kanzambe, ke yo yebi nzambe, yo no pesa ba conseil malamu, yo no bi ko détecter que mutu aza na nzambe te. Yo parce que vous avez un thermomètre ko yeba ke o azana nzambete o azana nzamba solo o azana nzamba lokuta mais sikoyo na kati na yo est-ce que yo moko mbumango o yo taisa na batu ke non tu es mieux placé pour la corriger batu tu es mieux placé pour la koloba na batu ke o wana zo sambela nzamba lokuta o wana zo saila ba ventir yo moko mbumani nozo bimisa est-ce que mbumana ona kati za na sukali to mona ngape ba avocat mususu na nga nazo yebisaka bana nga awa Nebisi balanga bingezo se biso linga avocat mini to bi peo des appels de somba avocat parce que avocat no sozo que no somba ozo lula ngona poso nango keza kitoko mais tant tozo kata ngezo sala mai tozo boita ba avocat pour vous dire que mbuma nyonso ekoki ko paraître beau mais eza nango mangeable te eza nango elengi te eza nango kitoko te. Dès mon abisso ba chrétien, toza batebe non c'est pas ba chrétien. Et ça na batu mususu bazote a batu liloba na nzambe. Et ça na batu mususu bango baza mieux placé pour na ko détecter mabe o eza pas batu. Batu mususu baza na pour na ko juger batu. Batu mususu baza na pour na ko ba ke atika ba ventir. Ye bazo sambela nzambe atika ba komi ko finga na basali ya nzambe na ko finga na batu bazo muka nzambe. Est-ce que yo moko muto bino bana nzambe na zote bino eza bino te zote en général. Siko to mito yeba bato baza ko tiaka biso ba thermomètre bo nzambe. Bato bazo taisa biso ke tozo sambela nzamba lokuta. Bato bazo benga biso ba ndoki. Bato bazo benga biso ba venturier. Siko bango moko na kati na bango est-ce que mbuma na bango eza na sukali? Parce que Bible lobi tout arbre qui ne produit pas de fruits sera coupé. Donanga Nzamba a besoin kaka ya ba fruit kaka te. Nzamba a besoin oui ba fruit mais na kati ya fruit pe ezala goût po batu ba lia yo po batu ba sepela na fruit nyo seza munene fruit nyo seza ekobota na poso kitoko etela mais fruit nyo seza mangeable te. To mona ngape banzete mususu na kati ya bazamba kuna neti ngata na kenda bazamba na ngana mona banzete mususu mona eboti bambuma mais bambuma neza ya kolia te. Ndemo pena biso bana nzambe batu musu bazana bazo lakisa ke bango nde basantu bango nde basambela ka nzambe bazana pona ko détecter ba erreur ya batu bazana pona ko détecter ba thermomètre bon nzambe ya batu bazo taisa batu ke bango nde bayebi nzambe mais na kati na bango bambuma o bango bazo bimisa eza sukali tant su bango baza bambuma me balia makate tant su bambuma nezali kaka bon pona bandeke nde balia ngo mais eno batu po balia ngo vraiment molimo santu a tenga mingi vraiment oh merci Saint-Esprit de Dieu
Et c'est que toyeba ke tokoki ko juger tant on attend ba passage oyo na ko comprendre que tokoki ka ko sepela na mbuma te po eteli tokoki ka ko sepela na mbuma te po eboti kitoko mais c'est que to sepela na mbuma tant to lia ngo to sentir que ça sukali to sentir que ça kitoko nde wana to ko sepela na mbuma wana et puis essence est-ce que nzete wana na kati na ngoso ba kati ezobimisa essence bambuma mingi nde ndo na ngauto koma awa pasa na kwena commentaire bambuma mtu eza bololo omoni mbuma eza kitoko meza ngai bato nyonso bakomi na tendance kotalisa biso ke oui tozosambela nzambe oui tozosambela nzambe oui biso tozopesa conseil bato mingi bazana bazoloba ke bazana mpona kojuge bathermometre nde na utoloba awa ya basali ya nzambe na bano na bato bazosambela nzambe solo bazotalisa biso ke bango nde bazosambela nzambe solo mais kati na bango bafruit na bango eza na goût nini bafruit na bango eza nini yo moko ozo juger batu yo ozo ko détecter ba erreur na vie ya batu yo ozo yeba ke mwasi azo sambela nzamba lokuta to mwasi o azo kosa batu yo moko fruit na yo wana est-ce que ça sukali tant tu eza bololo tant tu eza ngai alors nzamba azo yebisa biso awa nzete oyo ekobota bambuma te esengeli ezala coupe nde omwasi ndo mobali nde na otebisa biso awa nde biso toloba yango toyebi l'habit ne fait pas les moines ndenge moko pe na koloba ke ba fruit nyonso eza cosmétique te voilà les bons français ba fruit nyonso eza cosmétique te eza ya kolia te eza kitoko mais soko meika kolia ngo ngai ngala linga ba fruit na luna ka ba fruit mais mususu na kosomba ka par apparence na mekana fruit oyo na mekana fruit autant na ndako na boaki mais na uzo kosomba fruit po ezaki kitoko po ezaki elengi tout ça alors et c'est na biso to yeba ke nzambe akojuge biso selon que bambuma oyo tozo bota soki eza cosmétique soki ezali bien na ezo produit ba effet nango esengeli toyeba ke nzambe na biso aza na besoin ya ba feuille kaka te ndenge to monaki na utu otanga ba 3 versets wana akendaki pe na figue moko amoni kaka ba feuille oyebi ke ba feuille pe za kitoko ba feuille nzete mususu ezaka so omoni kaka feuille nango au CP lobi si ma fait ba fait ya nzeto oyo loko eza kitoko boye c'est que bambuma nango pe eza kitoko tant soupe ko bota bambuma mais Jésus Christ pe ayoka kinzala amoni nzete moko soki nzete moko ya ville ya amoni figue nzeta ba figue alobi nzeto loko eza ba fait ya minene boye loko ba fait nango eza vert boye certainement na kokuta ba fruit ya kitoko na kelolia Jésus a quelque na poussé na tala boye nzete eza na fruité eza na fruité Jésus a ki kanda parce que ça ki na nzala poussa ni zaki ke azwa fruit alia combien tozo pesa nzambe kanda toza ko prier ebele ba fait ezali ba prière tozo sala ba fait ezali ba jeûne prière tozo sala ba fait ezali oyo tozo te abatu faut sambela ke ba fait ezali ta mususu ozo ke de ba retraite eza ba feuille nzamba zo sepela na ba feuille wana ba feuille ezali nini tango bandaka ko yembela nzambe banda tongo ti pokwa eza ba feuille nzamba pusaki pembe na ba feuille kwayaka okuta ba fruit mais nzamba ye akuti kaka ba feuille akuti ba fruit eza te ndonanga nazwi révélation makasi na nzela ba passage oyo nzamba zaki na posa kuta ba fruit alobi ba feuille oyo temeza vert makasi temeza minene certainement na okuta ba fruit Jésus Christ a poussa ni po alia ba fruit akutika ba feuille ndo mwasi ndo mobali nzambe na likolo azotala biso na likolo na trône na ye azomona lolenge tozobondela nzambe azosepela azotala lolenge tozoteya liloba azosepela azomona lolenge tozomata bangoma bamangengenge nzambe azosepela azomona ndenge tozosala badoration azomona ndenge tozokolola ba veille de prière azomona ndenge tozozo bapel bozobenga baprophète bozobenga bapaster nzambe alobi oui certainement bana na ngai na okuta eloko malamu na kati na bango ndenge alobaki oui fruit nzete oyo lokwa na moni yango eza na bafeuille certainement na omona bafruit lokwa naza na nzala mais Jésus-Christ est en poussani et pas na biso bato tozo bondela ye biso bato tozo ke toyebi nzambe biso bato tozana pona ko corriger berera batu biso bato yo tozana pona koloba ke ya za na nzambe ta to sambela nzamba lokuta Jésus qui sa poussani pe pa na yo et pas na yo mutu oyo zana ka banda tongo tipo kwa o jijara ka basali ya nzambe o jijara ka bana nzambe o mona mutazo te lobi ye peza zo te ya solo ye peza bonga ma ya solo mais Jésus qui sa poussani pe liboso na yo amonika ba feuille mamoni ba fruité alobi nzete oyo
ezala ya kokatana ndo mwasi yo oyo za wana ndeko mobali bando nanga biso ozo sambela nzambe ya solo toza na komitungisa te parce que nzamba salo bino na kati ya loba na ye bato bazana butu moi pona koteya ka batu maloba pona ko jija ka batu pona ko loba ke wana za na nzambe te pona ko loba ke non ndenga zo sambela bongo atie ba plante il fallait qu'elle lata foulard nzamba lobi apusa ni pe liboso na yo mutu wana ozo jije atali kozaka ba feuille mais yo moko za na fruité okozala couper. Hallelujah. Nzamba lobi akokata. Toza ebele bana nzambe. Tozo loba Seigneur Seigneur. Toza na ebele ba tout temps susu ozo sambela nzambe. Olobi ozo sambela na midi. Ayebe loko te fo ba do sambela soki na ebité. To komi ba donner à leso makambo nzambe. Na oya ebi ko te ata komi ko te bato ba te aka. Na oya sambela ka te akomi ko te bato o ba sambela ka. Na oya yoka kata vo nzambe te. Na oya mona kata vision moko te akomi ko corriger bana nzambe. Mais nzamba lobi oui, ozo corriger bana nanga. Ozo pesa bana nga conseil malamu ke ba sambela nga ya solo. Ozo pesa bana nga conseil malamu ke ba lukanga na ndenge ya bo solo. Mais yo moko sikoyo. Na kutika ka ba faire, mais na moni ba fruité. Tobete la libanzambe maboko, alléluia. Bomoni ke na se retira ki pamba terre. Bo tobete la nzambe maboko makasi. Nzamba lobi akuti kaka ba fruit ba feuille. Nzamba zana besoin non seulement kuta ba feuille pamba, mais akuta pe ba fruit na kati na biso. Et puis ba fruit yango, quel genre de fruit? Mususu pa kosala semblant ya koloba kazana esengo mais na kati motema na ye azana esengo te. Mususu pa kotalisa yo bolingo ke yende mama bolingo yende mama soki kingandi mais wana ezali fruit mais na kati na ye soko liango azanga ya za bololo nde yango na nzamba zo yebisa biso mususu zo tala ye atela produit ete donc fruit etela na nzete olobi certainement fruit o eza kitoko. Moi so azo te nga liloba boy moi so azo corriger nga to tata wa azo corriger nga ke oui mapata sambela nzamba solo mapata luka nzamba solo mapata tatanga ka kombola nga ya pona tanga bakoma batu susu te mapata luka nzamba solo mapata tika ba ventir oui Jésus a moni obi na mapata tika ba ventir mais tant où Jésus a poussé ni pembe na yo parce que conseil bande koloba to reproche aux ça na bana nzambe to reproche aux ça na mapata na mitie kombola nga kaka ya pour ne pas citer les noms de disons ya batu susu. Eza fruit, mais yo moko siko fruit, tant Jésus a poussé à lier yo, oza nga, oza bololo, oza cosmétique de thé. Ndonanga. Combien de bateaux bazo l'acception au lingo, bazo faire ça, bazo même ko trahir bato malamu, pour bazo ko faire passer, bazo ko se faire passer pour de bons, bazo trahir bato sous ye peut-être yaya ma belle, ye peut-être maman ma belle, ye peut-être ngai ndem tu naza malamu, ngai ndem tu na lingara bino, ngai ndem naza na souci na bino, ye aza na souci na bino te. Ndonanga, eza ba fruit o eza ko paraître bon. Ezali ba fruit o eza ko attirer kaka muta pousa na mesa sombango akende ko lia. Mais tant akende ko lia ngo, akute na bolo, akute na ngai. Tozo batama na apparence, tozo batama na ba feuille. Kako on a sambela kanzambe ndonanga eza ba feuille. Mutu mususu komona ye donc ma mère okutu bien. Mo santu mbala misatu, tango zo mona na apparence na ye. Mais ba fruit ni nazo bota. Nzamba lobi arbre o eza na ba fruit te, esengeli za la couper. Mutu mususu komona ye asambela kanzambe, mais apparence na ye azana ye mutu a chocho. Mais mutu mususu mona azotalisa o nzambe azotalisa o ke yeza mutea malamu azotalisa o ke yenda za na souci ya batu azotalisa o ke yende mtalingaka kimia azotalisa o ke yende mutaza mutabolingo mapamba wa yeza apparence mais soko ozwi fruit yango kati yango okuta ngayo okuta bololo yango na nzamba bina biso to se tromper na ba apparence te nzamba za na besoin ba fruit mais ba fruit nini nzete nyonso ebotaka nango banzete mosusu ebotaka nango mpe bafruit mais bafruit wana bato baliaka yango te bafruit mabe bafruit mosusu soki olia yango eza poison mpo na mutu mais ndeka kolia na yango akosepela nango nayebi te saint esprit olima baprophète epesinga mateya oyo bambuma mosusu eza cosmétique bambuma mosusu ezali toxique bambuma mosusu soki yo mutu opusa no liango eza poison mais ndeka ko liango akosepela nango. C'est pour vous dire que biso bana nzambe
Et c'est que nous avons fait la biso misu. Toi, il va détecter quels sont des bons fruits. Oh, il va bazo taille sa biso. Et puis, ceux qui ont des bons fruits, tant que fongolango, est-ce que tozo kuta ngai, tozo kuta sukali, tozo kuta poison? Parce que ma fruit, nous sommes poison. Alléluia. Oh, nous avons bien. Mutuso a kolobanazo lukelo boy, mutuso a bana pamboli yo. Mutuso lobi, na linga kayo mingi, vraiment na susi na yo bonga. Ha, ezali bambuma, apparence maloba kitoko ambeli rango, azo talisa oke alingi yo bonga. Mais na motema na ye, azo souhaité o échouer. Mutuso a kotalisa oke, nga vraiment na linga abino, ya linga abino te. Ezali ba fruit, mais est-ce que réellement na motema alinga rabino ndenga lobina munone ka linga bino mutu so bana o pambo ma est-ce que réellement pamboli yo donanga nzamba lobi tout arbre qui ne produit pas de fruits sera coupé, mais ba fruit nini parce que banzete pe mingi zo botengo ba mbuma, mais ba mbuma eza je sais pas eza na ba toxique. Alléluia. Nzambe na biso azali bien makasi. Nzambe na biso aza tellement bien. Et ce n'est pas que Nzambe tanga sali mokina et totanga na Genèse 1 verset 26. La Genèse 1 verset 26. Genèse 1 verset 26. Tina 30. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance, qui domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, sur tous les reptiles plutôt, qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. Il les créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et leur dit, reproduisez-vous, devenez nombreux, remplissez la terre et soumettez-la. Dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tout animal qui se déplace sur la terre. Dieu dit aussi, je vous donne toute herbe à graines sur toute la surface de la terre, ainsi que tout arbre portant de fruits avec pépins ou noyaux sera votre nourriture. Balobi awa, nzete nyonso, nzete o nzambe alingi biso tozala, ezali nzete o nzambe alobi awa ke, alobi awa nzete wana oyo ekobota ba fruits, donc arbre portant de fruits avec pépins ou noyaux qui sera votre nourriture. Donc ezala ba nzete mususu eboti bambuma na bambuma nango ya kati ya fruits okoki kolia yango ba pepe bambuma ya fruits yango nde za nourriture na biso. Mais tozo kuta na ba nzete mususu ba fruits nango eza ngai moya kolia yango eza te, eza poison pour na biso. Donc, moi, c'est de mobile. Tous a trompé, tous a la trompé d'apparence. Est-ce que, batu, uto yonde, ozo bota mbuma, mbuma na yo, bazo liango, oza sukali, oza bololo, tona kati na yo, ozo bimisa essence oyo, que ekoyiko servir na vie à batu. Parce que essence sans été, et servira pour la santé, et servira pour la usage belé thérapeutique pour la banzoto na biso et tout ça. Donc, tu peux comprendre que Nzambe tanga sali nzete na ye, alinga kike, nzete wana eza na bambuma kitoko, pena ba pepe nango, po mutu aliango. Alléluia. Mais lelo, tozo bota bambuma te, tozo sambe na Nzambe, mais ba caractère na biso. Tozali cloué par terre. Peut-être, na ba caractère na biso, Nzambe tanga saki mokina ye alingi biso ba na ye to prospérer à tous égards comme prospère l'état de notre âme. Nzambe alinga ki biso to réussir. Nzambe alinga ki ke tant tozo ko apparaître libosa batu ba sepela non seulement na maloba na biso, batu ba sepela non seulement na oyo tozo bimisa na mona so kwa maloba sukali, mais kati na biso ezala pe attaché pa ina ye. Ndeko mwasi ndo mobile senge to yeba ke vie chrétienne na yo eza bloqué. Oza mutu ozo sambela Nzambe belé, oza mutu oza ba numéro ba prophète nyonso na portable na yo. Oza mutu oyo ka prière te okei. Ba programme nyonso ba prière eza na ba réseaux sociaux okotaka. Oza nsaka no pe ba prière te, ezali bien Nzambe azo sepela na yo, mais za ba fruit. Mais Nzambe aza na besoin ya kati ya motema na yo.
essence oyo eza na kati ya nzete wana goût oyo eza na kati ya sukali wana ndeko na nga nzambe aza na besoin intérieur lelo tokoma bato ya kojuge kaka tokoma kosala komesure batempérature ya nani aza mosali ya nzambe solo nani asambelaka nzambe solo lelo na bato basambelaka na bango mpe nzambe te me bakoma na bathermometre na bango ya koyeba ke mutu azosambela nzambe lokuta mutu azosambela nzambe solo mutu azokosa bato oui ezali bafeuille oyo oza nango me sikoyo yo moko fruit nini oyo ozobimisa parce que ozoyeba ke mutu aza na misala mabe ozoyeba ke mutu azosambela nzambe lokuta oza wana mpona kopesa bato baconseil en tout cas tosambela nzambe ko en tout cas naza na bolingo en tout cas nalingi kimia en tout cas nalingi boye donanga toza bahypocrite liboso ya nzambe nzambe azosepela na biso te mpo toza bahypocrite nzambe azomona biso tozotonisa babana eglize nzambe azomona biso tozowumela na koyembela ye tozowumela na koadore ye me na kati na biso toza malamu te ndonanga combien bana nzambe baza hypocrite combien bana nzambe combien lelo bato bakomi baprofesseur nga na mona bolimbisanga nga na eza ndenge mo makambo oyo nzambe azoloba eza na mutu mosusu ta mosusu selon connaissance na ye azomona ke ye ayebi matière wana ye ayebi phrase wana to ayebi verbe wana to ayebi français wana mais ntango akoporte correction na ye omona ke na correction oyo ye azokommetre nde kutu bafaute mpo na ye ayebi ke ayebi makambo yango azosala yango azokorige bato ndemo mpe nzambe azotala biso alobi tozanga tozoteya bato kaka aluka nzambe asolo asambela nga mpenza nabondelaka mingi nga mpenza nadoraka nzambe nga mpenza nakotaka bagene priere nzambe alobi wi eza bafeille eza mpe bafruit me na kati na yo estce oza sukali estce oza bololo estce oza na poison te par hasard mbuma wana oyo ezotesa na bato eza poison te po bambuma ya poison ezali mais awa nzambe alingi tozala bambuma oyo ezali poison te tozala bambuma oyo eza na batoxine te tozala bambuma oyo eza na goût ya ngai te tozala bambuma oyo eza bololo te mais tozala na mbuma oyo ntango moto alia asepeli mbuma yango mpe epesi ye makasi soki mpe azalaki ya kolemba azwi makasi soki mpe azalaki na malade bazwi mpe l'huile essence ya nzete na yo oyo obimisaki mbuma mpe eguérir ye halleluya intérieur na yo nde yango nzambe aza nango besoin bamosusu mpe non sema lelo naza kodetaye mwa bapoint ebele ndenge ke nazwaki nde molimo mosantu apesaki nga bamosusu mpe baza na bango bato ya makambo ya mabe te baza bafruit kaka oyo ya bololo te mais bato mosusu mpe bazali bazosambela mpe nzambe solo bazotaisa na bato kimia mais bango na kati na bango baza na esprit de rejet na kati na bango bien kazosambela nzambe baza na mentalité moko ya échec malgré azosambela nzambe malgré azobela nzambe mais ye na kati na ye aza limité na mentalité ya échec donanga eza mpe bamauvais fruit mpo yo mwana nzambe singo oza na mentalité ya réussite parce que nzambe asali biso mpo to réussir nzambe asali biso mpo totambola tête haute mais yo ozosambela nzambe bato bazomona ozosambela nzambe bato bazomona ozoluka nzambe mais yo moko na kati na yo oza na mentalité ya échec yo moko na kati na yo oza na rejet na kati na yo omindimaka te oza komimona terre à terre eza mpe bamauvais fruit parce que nzambe alingi ke biso tobota babon fruit halleluya bazomona yo ozosambela nzambe bazomona yo ozokende koluka nzambe soki ntongo midi pokwa bazomona yo kotelewa na nzambe bazomona yo korekomande meme na bato baluka nzambe na ndenge bosolo ezali bafeille oyo nzambe azokuta kati na yo mais yo moko na kati na yo ozoreflete meme pa gloire ya nzambe mais nzambe alobi biso bana na ye bambuma oyo tokobota na bavi na biso esengeli toreflete gloire ya nzambe ntango moto amoni yo alobi oh mama oyo aza na gloire ya nzambe ntango moto amoni yo alobi frère oyo sœur oyo aza na gloire ya nzambe mais yo ntango bamoni yo oyo ozoba kosambelaka koleka bato nyonso yo oyo ozorekomande bato baluka nzambe na kati ya solo ozoreflete nini na nzete na yo ozoreflete nini parce que koreflete gloire ezali mpe parmi bafruit oyo nzambe alingi tobota etanke bana nzambe yo mwana nzambe sengeli oreflete gloire na nzambe maintenant qu'est-ce qui t'empêche de refléter la gloire de Dieu en toi ezali essence oyo eza na kati na yo nzete na yo donc kati na yo intérieur na yo ozali ngai ozali bololo bien kozosambela nzambe moyo oreflete gloire ya nzambe eza te halleluya mosusu mpe kokozala basusi na yo okozala osambelaka mpe nzambe ndeko na ngai ntango oza na basusi mpe ebele moyo obota mbuma malamu eza te nzambe aza na besoin yo mwana ye oyo osambelaka ye
Obota bambuma esengo, bambuma kitoko. Mais tant que vous bonde dans Nzambe butu pe moy, mais na kati na yo, na kati intérieur na yo, na kati arbre na yo. Ozana rejet, ozana souci, ozana esprit, ozana mentalité à échec, ozana mentalité à pauvreté, ozana rejet na kati na yo. Et encore, ozana jalousie na kati na yo. Esprit à compétition. Donanga moyo bota bambumezate, ngane bi batu basambela kanzambe, ngane bi batu baluka kanzambe, mais na kati na bango bazana keto, na kati na bango bazana esprit à compétition, na kati na bango bazana molimo à jalousie, na kati na bango bazana ba rejet, na kati na bango bazana ba souci. Donanga moyo bo refléter gloire à Nzambe zate. Gloire à Nzambe. C'est l'un des fruits aussi on nzamba zo seka kebiso to bota. Le lot va confondre le fruit de l'esprit, c'est la patience, c'est la joie, c'est la bonté, c'est l'amour. Oui, ndonanga. Ezali ba sorte ba fruit mususu. Ezali toxique. Mutusu ako zazane sengo, azo talisa o kazane sengo. Kaza muto esengo. Alaksarabino esengo tambo zalaka na ye. Alaksarabino ke ya lingi kimia tambo zalaka na ye. Mais na kati na ya za toxique. Alléluia. Nazo terminer kwa musako na kolo. Alléluia. Nzambe aza bien. Bible si biso. Même ba passer na biso. Et que vous appelez ba fruit ma tant oza mutu o kangami na ba passer na yo ndonanga. Moyo refléter gloire à Nzambe zate. Au sambe la kanzambe, mais aux alliés attachés na ba passé na yo, aux alliés attachés donc ba passé wana ya yo et cloué yo par terre et tu ndenge balobaka et tu do au mur. Moi au refléter gloire en Nzambe zate no langa tazo sambe la Nzambe atazo ko louer Nzambe ngana yebi batu susu soka bani ko yembe la Nzambe olobi ange azalia azo yemba. Mais quand la yeboye azo refléter gloire en Nzambe te pourquoi parce que na kati na ye azana ba souci na kati na ye azana ba rejet na kati na ye na yebite azana ba pensée moko boye oyezo kanga ye na li passé na ye. Mais Nzamba lobi mutu no so ayambi lokola mokozbe obikisi a comme une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici que toutes choses sont devenues nouvelles. Donc moi si et donc ali bosse c'est qu'on tient mutu na yo tant yo komi ko sambela Nzambe tant yo zana Nzambe banda ko sa nini ko réaliser que au komi mutu asika makambo no so na kati feza ya sika même au tema no na kati fait comment ya sika ba penser na ope comment ya sika pour o refléter gloire à Nzambe pour Nzamba sepela na yo Nzamba limito zala na esengo Nzambe asali biso pour un but asali biso na but moko pour na toi adorer mais yo ko adorer Nzambe ozana ba souci na kati na yo ozana keto na kati na yo ozana rejet na kati na yo ozana ba mentalité moko boyo o ezali contre na volonté Nzambe Nzamba zo mona oka ba fait to ba fruit mais ezana sous qualité adoration na yo ezope se lengi pa Nzambe te aliango ba prière na yo parce que Jésus Christ a poussé na ki pembe na nzete wana croyant ka okuta ba fruit akuti ba feuille Yesu asili kaki na nzete alobi commence nga na nzana na kasi ke na okuta ba fruit ezata ba kata nzete o plus jamais okuta ba ki nzete o ekauka ndonanga oza ko poussa na pa Nzambe na ba adoration ozo poussa na pa Nzambe na ba prière na yo ozo poussa na pa Nzambe na ba louange na yo mais Nzambe azomona ngo ba feuille azomona ba fruit te alobi oko kauka o Nzambe azana besoin to kauka te Nzambe azana besoin to bota ba fruit oyo ke tango mutu akena wenza sombi fruit na ona ndako alie yo bimisaka ba fruit nini obimisaka ba fruit nini Alléluia. Nzambe na biso aza bien so to taina Matthieu 7 na rotanga ba verset msusu te na opesa ka ba référence. Dans Matthieu 7, verset 19, pour 20, Bible il ne suffit pas seulement de dire Seigneur, Seigneur. Il ne suffit pas seulement de dire que je suis chrétien. Ezakara wana te, lelo toza ebele. Ya ko bakenga na yebi Nzambe. Eza ebele ya ko pe yoba Nzambe, surtout que lokola Nzamba lobi elanga na eza muke basali baza muke. Tala basali Nzambe bakomi pe belé. Il ne suffit pas seulement de prêcher la parole de Dieu. Il ne suffit pas seulement de recommander aux gens de prier sincèrement. Il ne suffit pas seulement d'adorer l'Éternel. Il ne suffit pas seulement de faire la louange. Mais Nzamba lobi, motema na yo.
bambumani eza na kati nzamba ya pusani amoni oyebi ko adorer amoni oyebi ko prier amoni yo tant kuto priaka tant kuto teaka olataka na okitambala pe ozo pesa baninga o balati kitambala te balata kitambala oui nzamba sepe na ngweza ba fei metanga pusani akuti fruité Alléluia nzambe volonté na ezali ke to porter ba fruit to za na gloire en Nzambe to za la batu ya esengo ya solo to za la batu ya kimia ya solo to za la pe batu ya ko bénir batu na ndenge ya solo ozo présenter batu ba bénédiction ozo présenter batu ba parole ya paix ba parole ya joie malor ke na kati nango essence ya malongeza te na kati nango ezali ngai na kati nango ezali bololo. Oh merci Seigneur na une révélation. Biso soto yebi, toza na besoin toza na kimia, toza na besoin to pambolama, toza na besoin toza na bandaku, toza na besoin to dominer, toza na besoin toza na bozui. Est-ce que muto azo pesa yo bénédiction wana soi-disant, o azo kabela yo to azo talisa o ke foza la malamu, azo pesa yo derrière yango, abombi nini? Mbumana o azo talisa yo, na kati nango, eza suka pesa bolo. Jésus-Christ n'est pas kutana ki nango, merci Seigneur pour la révélation. Jésus-Christ est dans ngomba na désert. Diable a bimela ki Jésus. Parce que aïe to ba toujours que Satan rodara tout autour. Aïe ba ki que Jésus-Christ azaki na nzala. Aïe ba que Jésus-Christ azaki na posa ko lia. Aïe ba ki peke nzambe alobaki na Jésus-Christ akopesa ye royaume, akopesa ye domination likolo ya mokili oyo. Satan aïe ba ki yango. Ndemo pena biso bana nzambe. Même baïli na biso, même banguna na biso, bayebi ke toza na besoin to pambwama, bayebi ke toza na besoin to kende liboso, bayebi ke to réussir. Même banguna na biso, même bato babundisa na biso, même bato balinga te yo pambwama, bayebi yango ke yozo luka ko pambwama. Bakoya ko proposer o pe ba bénédiction, bakoya pe ko lo baliko na yo ke en tout cas, o pambwame, en tout cas, musano ekende malamu nde onanga. Est-ce que ezali bambuma o ezali toxique o ezali bambuma pesa o ezali cosmétique ke mutu fa lia. Jésus que ça dagi nanza na kati na likola ngomba. Diable a ko bimela Jésus. Est-ce que biloko oyo diable a présenté ki Jésus ezaki mabe? To tangu Jésus azaki nanzala, tangu diable bina Jésus na opesa yo okoki kozwa libanga oyo o balo yango komi lipa. Est-ce que Zaki m'a pour Jésus? Parce que Jésus est dans Zala. Après, peut ça le quoi avez la puissance na carte que oui, effectivement, ma banga oh ya la kisinga na balolango comme lipa pona lia. Tant où diable à la kisi Jésus-Christ bangomba. À la kisi Jésus-Christ mokili. Alors bien moni royaume nyonso. Soko gumba melingai na ko pesa yo possession nango, na ko pesa yo domination nango. Satan a risé aebaki ke Nzambe asalobaki asalaka ki Jésus ba domination likola nyonso ezaki na mokili. Siko diable atanika ke Jésus Christ azana nzalabi oh za pena moment favorable pour ngai na ke doko pesa Jésus Christ bambuma. Abina Jésus soki kaka ogumba melinga na kopesa o mokili oyo. Soki kaka ozwi libanga oyo o soki okomisa o soki lipa okozwa biloko kolia. Dieu merci Jésus-Christ ayebaki parole. Tant azaki dans nzala, diable a présenté libanga et comme lipa. Jésus-Christ a dit na diable alobi, l'homme ne vivra pas de pain seulement. Parce que comprenait que ba bénédiction to ba biloko oyo Satan andai ko pesa ye, ezaki ruse. Jésus a pu se servir dans puisque azaki dans nzala. Mais a comprenait que ezaki ba mbuma mabe. Donanga, est-ce que bambuma nyonso o bato azo talisa yo ezali ba réellement bambuma ya solo koki kolia? Parce que Jésus-Christ na ngomba aboyaki na ye ayebisi diable te naza na nzala me nakoki kozwa mapa te mpona prouve yo aboyaki na ye ndo mwasi ndo mobali. Nzambe aza tellement bien que nayebi te nini nzambe azonga koteya biso na mikolo oyo tokende kotanga na Romains 13. Totangi na Romains 13.
bolimbisa ngai tozotanga na Romains 13. Na Romains 13 verset 11 à 14. Bible na biso. Cela est d'autant plus important que vous savez quel temps nous vivons. C'est l'heure de vous réveiller en fin du sommeil, car maintenant le salut est plus près de nous qu'au moment où nous avons crié. La nuit est bien avancée, le jour approche. Débarrassons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Conduisons-nous honnêtement comme en plein jour, sans orgueil ni ivrognerie, sans immoralité ni débauche, sans dispute ni jalousie. Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et ne vous préoccupez pas de votre nature propre pour satisfaire ses convoitises. Awa tozomona Paul mutazo pesa recommandation na ba Romain et pas wapi Paul abandeko konokotea bazaki pe ba chrétien lokola yo na ngai mais Paul a ko remarquer que malgré baza ba chrétien malgré bazo kumisa nzambe malgré bazo kaloba na nzambe mais akutaki na kata bango ba impureté akutaki na kata bango jalousie akutaki na kata bango motema mabe akutaki na kata bango compétition akutaki na kata bango ba œuvre de ténèbres. Alors bien bango conduisons-nous honnêtement. Donc Paul a coûté na kacha ba chrétien ya Rome bazalaki honnêteté na vie chrétienne na bango. Nde yanga bazo te biso awa quel genre de fruits nous portons. Toza ba chrétien ya solo. Toza bata ko pesa ba conseil, toza bata ko recommander, toza bata ko gêner, toza bata ko sambela. Mais nza bazo mwana kat na biso, toza honnêteté. Alléluia. Ba Romain bazaki pe ba chrétien ici quand Paul abaneko koteya akuti na kati na bango akuti bango bazana misala mabe akuti bango bazana jalousie akuti bango bazana haine akuti bango bazolo ba makamba kitoko mais na mutema na bango bazana mitema mabe. Alléluia. Yamona ki koyisa banga lobi cela est d'autant plus important que vous savez quel temps nous vivons. Bandonanga toyebi tani otozo vivre na osikoyo ngai te nazo ko interpréter ka parole alobi awa cela est d'autant plus important que vous savez quel temps nous vivons. C'est l'heure de vous réveiller. Donanga et comme temps o esenge na biso to lamuka et comme temps o esenge na biso to lamuka na pongi to fungola misu nzamba pesa biso molimo discernement. Parce que mutu sa komi ko tel ba nzambe, mutu sa komi ko juger ba nzambe, mutu sa komi ko pesa ba bon conseil. Mais ceux qui to lamuki na molimo, to koyeba quel genre de personne o baza deva biso, o bazo recommander biso to sambela nzambe na solo, o bazo recommander biso to luke nzambe na kati na bo solo. Réveillons-nous. Alors sous awa, car maintenant le salut est plus près de nous qu'au moment où nous avons crié. Ndonanga tangu toyamba Paul alobi siko de komi moment o esenge na biso totali sapenda ke bonzamba so pourtant toyamba Jésus Christ comme Seigneur sauveur wana te mais moment o tozo vivre tant o tozo vivre exactement moko ndonanga mais bana nzambe bazo kwa ko produire ba fruit te babi tozo vivre na moment moko oyo eza même eleki na moment autant toyamba Jésus Christ comme Seigneur sauveur makameza ka autrement mais ce que to komi une époque oyo tozo kuta na makambo à tel point que na bana nzambe penza ya solo bazoye bana sute na basali ya nzambe penza ya solo bazoye bana sute. Pourquoi? Parce que to komi na kati ya hypocrisie, to komi na kati ya jalousie, to komi na kati ya compétition par rapport à tango to yambaka Jésus Christ. Ndonanga tango yo yambaka Jésus Christ yo moko ebi na moment yo yambaka Jésus Christ ba prophète a solo bazalaka. Mais Nathan Otokomi, Opola Lobi Awa, vous savez quel temps nous vivons. C'est l'heure de vous réveiller. Donara to la muka. Ba prophétie no sozo yo keza ba prophétie ya solo. Mutu no so azotai sa obonzambe. Est-ce que yemo kwa zadi na kotai sa obonzambe? Mutu azo na kolakisa o makambo oyo o sengeli o sala. Est-ce que yemo kwa zadi ya kopesa yo conseil ya makambo yo ko sala? Mutu azo recommando na bonzambe, mutu azo tala thermomètre na ya yo, azo tala ke yo zo sambela nzamba lokuta, yo zo kosa nzambe, yo zo kosa bana nzambe. Balobi réveillez-vous. Est-ce que batouana réellement? Bazana ba fruit, oyo batwa ko yiko lia to ba omo bazana ba fruit o eza poison. Alléluia. Balobi susu awa la nuit est bien avancée, les jours approchent.
Débarrassons-nous donc des œuvres des ténèbres. Ndonanga, awa pour la zone ba na païen te. Pour la zone ba na bato ba yebi nzambe te. Pour la zone ba na romain, bato ba yebi nzambe. Na kati na biso nde. Oh, molimo nzamba zone ba na biso. To se débarrasser na ba œuvre ténèbres. Biso bato to yebi nzambe, to tika hypocrisie. Biso bato to yebi nzambe, to tika kokosa bato na mbebo. Biso bato to yebi nzambe, zala sincère. So on se pela na mutu ati na se pela na ete. Alléluia. Nous avons besoin de la carte de la chrétien, tout ça sincérité. Donc, on a un hypocrite, tu es na CPT na CPT. Non, on a un na CPT, alors on a carte de la CPT. Non, ils ont hypocrisie. Dieu merci Paul Azolo Bango Awa. Azolo Yepsa ba chrétien. Ba chrétien, ba nzambe. Ceux qui quand on bani pour se débarrasser, ceux qui quand on bani pour comme sincère en nous-mêmes, tu refléter gloire en Nzambe. Bon, moi que muto azaka polele. Wa lobaka makambo ata sepelite azaka leze. Azaka neka joyeux. Mais muto abomba makambo na mutema, ata azotaisa oka yebi Nzambe, o mona ekaka. Monekabu. O monekabu. Donc ami yinaka pamba pamba, ndo onanga motema neza mabe. So moni mutami yinaka pamba pamba. Likambo ezaleka ata chikabo. Sukota uyo sala kaboy. Na mutema no kanisa ni pona muto ozo laksande wana. Ozo muna kake muto ango kaka kufa de kaka na wana kaka. Ngaza ka hypocrite te, ngaso na sepete na sepelite na lobaka. So ki pe na mona za likamo ezo déranger motema nanga tant que na bimisa ngote na kozala leste. Wana ndelo konzamba lingi. Alléluia. Paul alobi awa, débarrassons-nous donc des œuvres de ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Conduisons-nous honnêtement. Nakacha bana nzambe, toza honnêteté. Toza naka ko kosela batu makambo, toza naka ko murmurer, ko imaginer makambo, kaka ko soupçonner, ye penza sala kiboy, ye penza seka sali boy. Nde ona ngai ba soupçonanga. Ba soupçon. Mais batu bazo soupçonner za banani, bana nzambe. Makambo pour la zone bana ba paete, azo bana biso ba chrétien. Kaka na biso ba chrétien nde toza na ba soupçon, kaka na biso ba chrétien nde toza na kondima mate, kaka biso na ba chrétien. Alléluia. Toza honnêteté, toza na jalousie. So moni chrétien mususu, aza ko confirmer likamba mutu mususu. On dit vraiment aza na conviction que likamba zo beza ya solo. Ayebi kaza na conviction que alobi yango kaka parce que motema na eza mabe. Aza na soupçon na kati na ye, ezali ba bon fruit te. Mosambela kanzambe eza ba fruit ya mabe. Ba soupçon. Fais kaka ya sali boy. Fais kaka ya zwa ki autant. Fais kaka ya lia ki boy. Fais kaka ye pena mtaloba ki boy. Fais kaka ye ndeko nanga eza ba soupçon. Ye penza aluka nzamba solo. Ye penza batanga basali ya nzambe, batala bana nzambe, batanga pe ye penza ndo nanga. Kaka na kati ya bonzambe. Nde makambo oyo Paul akutaki na kati ya ba chrétien. Nga na mona basali ya nzambe bango na bango so omoni na kut na ndo nanga. Ngai na ministère nanga na vanda na basali ya nzambe modèle na modèle. Nzambe pa pesa ngai grâce ya kozala na ba relation basali ya nzambe pona ba na ko détecter pe ni ne lekara na kati ya basali ya nzambe. Nga na mona basali ya nzambe so ndeba soka vaneli ko tonga mutsai muninga ne musali ya nzambe. Na bi me façon zo tonga na muninga boye pa ya otonga boye te. Na mona basala nzambe o bandima na kate na mona eza na kati ya ba chrétien eza na kati ya ba païen te ya wana nde Paul alobi débarrassons-nous des œuvres de ténèbres ndo nanga tant yo zo ndima muninga no mosala nzambe te tant yo vandi zo tonga mosala nzambe na batu o peut-être ozo ba ke baza ba païen siko yo tant ozo tonga wana ke po ya za mabe siko yo mbuma na o ezali bololo eza ngai. Parce que vous allez censé obimisa mbuma kitoko ya wana ozo condamner mutu wana kazana misala mabe to asambela nzamba lokuta mais tant yo vandi ozo tonga basali ya nzambe tant yo vandi ozo loba mabe ya bana nzambe na oyo mona na misu te ozo confirmer tant que mosala ya nzambe bato bazo yoka yo bazo kwa yo poza mosala ya nzambe mais yo mona kati na oza consacrer ozo boma batu siko obimisi mbuma ya sukadi o ya bololo. Alléluia. Tout ça va hypocrite.
Sikoyo batu o bakoma koyeba ke o mosali ya nzambe ya solo o mosali nzambe lokuta ba fruit ni bino bobimisaka. Leo tokoma ko juger batu na apparence ndenge na ote koloba tokoma ko somba ba fruit ndenge ka tomoni ke fruit eteli ndenge tomoni ka ke fruit ekomeli mais tant ko pasola fruit lia eza ngai eza bololo na bwaka ka ba fruit belé a na lula mon apparence mais tant ngana lia ngo mbumo eza kitoko te. Nde bongo tozali biso bana nzambe, nde bongo biso tozali na kati ya mosala nzambe. Toza ba hypocrite. Toza na pona ko mesurer ba température ya bato. Ye penza. Ye penza est-ce que azo samba ya solo? Mosala nzambe, mazo tuna susu muninga. Est-ce que ye penza nzamba benga ye? Siko yo tango zo tuna keso ki nzamba benga ki bongo yo siko yo nzamba benga ki yo. Mais tango zo okomi ko vandi makita, mbuma oyo bochuana, eza sukali to eza ngai. Alléluia. Balobi susu awa, conduisons-nous honnêtement. Donanga. Basa nzambe mi bazo honnêteté, bana nzambe mi bazo honnêteté, mais bazo mona kaka malhonnêteté pa baninga. Eza pe bambuma mabe oyo zo binisa. Comme en plein jour, sans orgie, ni ivrognerie, sans immoralité, ni débauche, sans dispute, ni jalousie. Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et ne vous préoccupez pas de votre nature propre pour satisfaire ses convoitises. Alléluia. Les lots batumingi bakwa ba donner à leçon. Mais yé moko na kati na ye. Soko talie na kati azabolo kutu koleka. Leonga na kama abatwe. Leo batu so bakoma mona kaka wana za na kisi wana za na nganga wana za magicien wana za kosa siko na muto na véritable nganga aza ko kosela mwana nzambe makambo aza na nganga ke aza na kisi. Alléluia. Balobi ko se débarrasser na ba œuvre mabe. Esika kota kinganga yo zalaki te. Esika zoka magie ozalaka te omona te. Mais na imagination na yo kaka omoni ndenge ya zalaka ou bien ndenge za na succès na ye ou bien ndenge pamba lobi oh certainement azanganga. Oh certainement za na magie. Mais tant susu yo mutu ozo na kisa musapi pa mutu aza na magie ya lokuta sa ba imagination na yo zoka yo moko grand magicien. Zoka yo moko grand mutu mabe. Mais ozo tesa batu ba fruit na yo eza bololo. Mais ce qu'on a malingi, to bota bambuma, mais bambuma weza la sukali, eza le lengi pona kolia. Alléluia. Nzamba za bien. Alléluia. Oh merci Seigneur. Nzambe na biso za malamu mingi. Balobi to lamuka. Ba souci na biso ko ipe ko lalisa biso. Soko za muto za kana ba souci, ozana ba rejet. Ozo sambe na nzambe ekozana okaba fei parce que tant oza déjà na souci moi refléter gloire à nzambe zate nzamba lingi biso bana ye to boaka ba souci to boaka ba rejet to mona ke nzamba za na biso to linga nzambe. Alléluia. Oh merci Seigneur. Matin a otozo teya eko sepesa ba o bazo sepela ba o baza na kati na yango nde ba ozala mal à l'aise molimo sata kutana bango nom de Jésus Christ. Alléluia. Biso no sotozozwa leçon nzambe azoteya biso lilo bana nzambe. Alléluia. Toki otanga na Galate 5:17. Tozwi na Galate Tozwi na Galate 5:17. Nazoluka Galate na utomona ngwawa. Galate 5 verset 17. Bible vit biso. En effet, la nature humaine a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit a des désirs contraires à ceux de la nature humaine. Ils sont opposés entre eux, de sorte que vous ne pouvez pas faire ce que vous voudriez. Cependant, si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes pas sous la loi. Ndeko, moi si ndo mobani.
biso o toza na nzambe esengeli toluka ke molimo santo atambwisa biso soki molimo santo atambwisi biso soki toza réellement attaché na Saint-Esprit tokoproduit bafruit oyo ekozala sincère bafruit oyo ekozala sukali bafruit oyo ke ntango moto amoni yo amoni gloire ya nzambe epa na yo ntango moto amoni yo koloba azosentir vraiment ke maloba oyo ozoloba ezobimisa mpenza essence ezobimisa mpenza donc réellement oyo eza na kati na yo. Mais souvent, toza ko ambeli maloba na biso na basukali, toza ko ambeli maloba na biso na ba conseil malamu, toza ko ambeli maloba na biso na ba propos malamu, mais alors que na kati na biso, nzamba zo kuta ke toza sukali te, toza bololo. Alléluia. Vraiment tozo kende, toza ko continuer ko avancer. Donc nzamba zo mona biso toza na ba feuille tozo sambela nzambe, tozo te nzambe, tozo ko louer nzambe, tozo sa ba jeûne prière, mais nzamba za na besoin to produit ba fruit oyo ezali digne ya kozala bana nzambe. Alléluia. Toke otanga susu na Matthieu 12 dans Matthieu 12, dans verset 33 à 34. Bible Sibiso, dites que l'arbre est bon et son fruit est bon, ou bien dites que l'arbre est mauvais et que son fruit est mauvais, car on reconnaît l'arbre à son fruit. Race de vipères, comment pourriez-vous dire de bonnes choses, mauvais comme vous l'êtes? Mauvais comme vous l'êtes. En effet, la bouche exprime ce dont le cœur est plein. Balobi, toloba kezete za malamu, toloba kezete za mabe. Alléluia, ndenge nzamba balobi na biso awa. Mais balobi, on reconnaît l'arbre par ses fruits. Donc nanga, yo oyo sambela kanzamba solo, bako reconnaître yo. Pourquoi? Parce que ozo refléter gloire dans Nzambe. Batumi bazo ki basambela kanzambe, mais otali tout autour na bango gloire en Nzambe zate. Mais balobi mutu azo sambela nzambe, il faut refléter gloire. Oza mutu esengo ya solo, oza pena ke tango lobi makambo na pe pesi makasi na mutu azo yoka yo. Tango ozo pesa pe mutu conseil, mutu na pe a saisi conseil pe eboti. Mais sikoyo tozo yeba te. Mais balobi toko yeba bango na misala na bango. Nde toza bo biso so bako yeba biso na misala na biso. Balobi nzete ya manga ekobota citron te, nzete ya citron ekobota orange te, parce que nzete na nzete ekobota mbuma nango, pe tango kolia mbuma ngo oko. Soki nzete wana eza ngai, ate boti mbuma kitoko tango kolia ngo omona ke eza ngai. Ndenge moko biso bana nzambe, nzambe azoyeba azotala l'intérieur na biso, azotala oni toza na kati. Bible lobi, c'est de l'abondance de cœur que la bouche parle. Donanga, tozala to se méfier na oyo ezali apparence, to se méfier na ba fruit nyonso eza ya kolia te, ba fruit mosusu okata kaka mokebo mini ekomi ngai. Mais autant yo lie fruit oza na besoin epesa o makasi. Déjà tant lie fruit epesi yo ngai, omote ke tio okomi désagréable mbala moko. Eza na mutu mosusu azonga bakasambela nzambe, so kaka bimisi maloba oyo kina kele. Mais asambela nzambe azana ba faire. Yamande bazoka bambuma ngai. Mutu so mona ya sambela nzambe atea nzambe, mais soka bandi ko tonga. Soka bandi ko critiquer. Maloba na ye wana eza ngai. Ezo pesa dégoût. Bato msusu yeke kaka koyoka maloba na ye olobi yango oyo penza. Mais lokola biso tozana biso na thermomètre te. Yango nde nzamba yesi biso. Ye moko azoyeba. Nzete na nzete. Pe azopesa na bana ye misu ya ko détecter ba nzete nini. Oyebi ba Dieu merci. Bato to bengaka bato basalaka ba nzete ya bokoko. Tango bakotaka na bazamba wana. Eza mayela nzambe nde ezaka na kati na bango po bayeba ke nzete oyo tokoyi ko soigner nango mutu, nzete oyo soki tozwi fruit nango tokolia yango, to tozwi ba feuille nango tokolia yango. Eza mayela nzambe. Soki nzambe apesi na bato to bengaka batradi pâtissier o soignera na banzete maela koyeba ke nzete oyo to mbuma oyo ezali malamu. Pourquoi pas biso molimo santu pe afongola biso misu to bana koyeba nani penza aza ya nzambe to aza ya nzambe te.
nani peza zo bota bambuma to zo bota bambuma te parce que objectif anzambe ezali to bota mbuma oke tango bato balia ngo basepeli tango bato balia ngo bayoke sengo eno bato balia mbuma bayoka ngai na munoko bayoka bolo na munoko baba na koluka mai eza bamba mosusu olia okomi koluka yango mai eza wapi o yango mai eza wapi o nde genre ya ba différents chrétiens oyo tozali oyo Paul azoyebisa biso ke to se débarrasser na bino na ngai tozoteyama alleluya moto azolakisa motu mosapi awa aza te ezali kaka ntango yo ozwi part na yo ose retrouve na kati ya likambo moko songolo ndo na nga nzambe aza bon nzambe aza merveilleux alors nzambe alingi soki toke na Philippiens 4:17 kuna na otanga yango te nzambe alingi ke bafruit e abonde na kati na biso ndo na nga tozala na bafruit ya kotonda ndo na nga tangu yo oza chrétien banda okoma chrétien banda okoma kosambela nzambe maintenant nozwa ta verset biblique moko te oteya motu donc oproduit nani bafruit te banda baenseignant liloba na nzambe mais yo ata mokolo moko nani oenseigner motu liloba nzambe te c'est que ozobota na mbuma te mais nzambe alingi biso nyonso tobota mbuma zala na courage ya kozwa ata verset moko oteyi moningako halleluya oh merci Seigneur nzambe aza bien makasi ndeko moko nazoswa na ye kaka ndeko wana oyo nalobi akataki accident ntango nasoli na ye nayoki esengo abi mama nasambelaka na nga mesiko mpela nakomi koyoka posa ya kosambela makasi nakomi mpela kolamuka batongo ngai moko babutunga moko seke bambuma molimo ebandi kobota na kati na ye yo banda olobaki oyeba nzambe yo bando eza lokwa totangaki na tozongela nanu like totangaki passage moko na like 13 tozongela ngo na s'il vous plaît totangaki na like 13 like 13 verset 7 vraiment eza très important totanga ngo lisusu bible esi biso alors il dit au vigneron voilà 3 ans que je viens chercher du fruit sur ces figuiers et je n'en trouve pas. Ah ouais, Jésus-Christ a dit, voilà 3 ans que je viens chercher du fruit na figuier au menazo kuta ngotendo moi c'est ngola sane. C'est ainsi pas fongolenga mayele place sol. Bando yeba nzambe, bando yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Et ça limbu la bonne. Peut-être au yamba Jésus-Christ ça fait 5 ans, ça fait 10 ans, ça fait 1 année, ça fait 2 ans, ça fait 3 ans. Autant d'années oyo au sali banda au yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Mais Jésus-Christ a lobi. Mais voilà, alobi, mais voilà nazako ya, alobi. Voilà 3 ans que je viens chercher du fruit sur ces figuiers et je n'en trouve pas. Ndoko mwasi ndo mobani. O ume na bonzambe, o ume na koloba kenga na sambelaka, o ume na koloba kenga na yebi nzambe, o ume na koloba kenga na sambelaka, o ume na koloba kenga na jenaka. Mais Jésus-Christ a lobi, ba nenyo swana oyo ume nango, tanga zo ya ipa na yo, azo kuta na fruité. Azo kuta kaka ke na yebi nzambe, na sambelaka, naza mwana nzambe, naza mutu malamu, naza chrétien, naza chrétienne. Mais nzambe alobi, voilà 3 ans que aye na figuier wana akuti fruité. Mais nzambe besoin ezali tobota mbuma nde omwasi ndo mobali. Tobota mbuma, bambuma pe ezali sukali, bambuma ezali ngaite, bambuma ezali bololote. Voilà 3 ans qu'on a musala nzambe. Voilà 3 ans qu'on a bio yebi nzambe. Voilà 3 ans que yo bio landaka nzambe. Mais tout autour na yo, ozo produit ba effet nini? Ozo produit nini? Jésus a dit voilà 3 ans. Nebi ke mate ya boye, mingi ba osepe anangote. Mais nzambe merci, ceux qui atami balé, bandimi nite ya ope bandimi ba binzambe na mitike epai na yo. Alléluia. Zababi, voilà 3 ans. Voilà 5 ans. Voilà 10 ans. Alléluia. Habitant azo ya epai na yo. Azo kutaka ko sambelaka. Azo kutaka ko lobara makambo kitoko. Azo kutaka ke yo pesa ba conseil à bien. Azo kutaka ke yondo deketaka bato bazami sala satana.
azokuta ke yonde muto ozoloba ke bato wana bazosambela nzambe lokuta nzambe abi voilà 3 ans depuis que tu étais là kaka kojuge bato kaka kodétecte kaka kotia bathermomètre na bavie chrétien na bato voilà 3 ans voilà 10 ans voilà 5 ans bando banda kojuge bato bando banda korekomande bato baluka nzambe solo mais nzambe alobi ayepa na yo yo moko akuti yo oza na fruit moko te oza na fruit moko te. Alléluia. Nzambe na biso azali tellement bien makasi. Alors na yebite soki tokozwa temps botia biso nzembo moko pona kolinga to bondela nzambe. Alléluia. Nzambe na biso aza malamu mingi. Mutu jola ko bakasambela biso sito sambela nzambe. Nzambe aza na besoin to sambela ye. Nzambe aza na besoin to adorer ye. Nzambe aza na besoin to teya ye. Nzambe aza na besoin to pesa ba prophétie. Mais nzambe aza na besoin kati na biso. Intérieur na biso. Oh, nous sommes tous bimisa liboso bo eza apparence. Eza apparence. Bambuma mingi otala ngona misu bo eza kitoko. Mais soko lobi olia mbuma eza sukalité, eza bololo, eza elengité. Nde makambo tozokuta na ngona sia mokili oyo. Nde makambo tozokuta na ngona kati ya bonzambe, ndenge Paul auti oteya ba Romain alobi moment oyo bozoleka nango ezali moment oyo koleka même temps boyambaka Jésus-Christ de Nazareth alobi bo marcher bo se conduire honnêtement bo longola jalousie na kati na bino bo longola kimotema mabe na kati na bino bo tika ba murmure na kati na bino bo tika ko juger batou. Alléluia. Yo oyo jijaka batou yo oyo omonaka toujours mabe pa batou ozali nzete oyo nzambe alobi akuti ba fruit na kati na ote okozala couper na racine na yo. Nde onanga nde tozabo nana kolinga za la couper. Ngande na zabo na lingi na ngana za la couper te. Ndo mwasi. Ndo mobile. Nzamba lobi arbre oyo ezobota mbuma ya mabe ekozala couper. Tomona ngo même na bazamba na biso na ba soko ozana nzete mona lupangu ebota ka mbuma na baliaka ngo te tokata ngo te. Ndenge moko ndeko mwasi ndo mobali bato bajijaka yo tika bango bajije yo bato bacholaka yo tika bango bachola yo bato oyo bazana mpona kolakisa mosapi mokona mokolo tika bango balakisa mosapi. Mais au moment voulu de Dieu nzambe alobi âge abi voilà la hache est près de l'arbre prête à couper. Alléluia. Tozoleka na temps oyo eza mabe makasi. Eza na ta oyo mutu na mutu luka nzambe na ndenge no na bosolo na yo. Koloba la bato te ke yo ebi nzambe po ba beto yo maboko ba ko beto yo maboko po lo ebi nzambe me na kati na yo. Oza na corni na nzambe na kati na yo est-ce que nzambe zo sepela makambo yo zo sala. Oza na pona koloba ke atuke asambela nzamba solo. Alléluia. Bato mususu akozala omoni aza chaud. Même na bonzambe na za chaud. Mais ko bateka za mutamisana mabe ko bateka zo samba nzamba lokuta yo oza nyenye koleka mamelo. Nzamba zota ki nyenye wana te. Yo oza nyenye kokatsa sango. Nzamba zota ki nyenye wana te. Nzamba lobi azana besoin totalisa ya apparence na biso kaka te to ambeli rango mais nzamba azana besoin ata mambuma oto zo bimisala motema na biso. Motema na biso essence oyo ebimaka na kati ya nzete. Yango nzambe azala besoin nango. Okoyebi kozala mbuma obimisi mbuma kitoko. Meto banga bakata yo. Po balia yo. Bato bazokwa kolia yo te. Maloba na yo. Ato ebi na mutu kozana esengo. Bato bazomona esengo te na kati na yo. Ato zolakisa bato ke yo za na yo ndo za muta bolingo. Me bato bazo senti bolingo wana te na kati na yo. Nzamba alingi bongo te. Alingi soki tobi make bolingo. To bapenda bolingo a solo. Tango lobi na ndeko pambwama donc loba pena na ndenga solo apambwama na ndenga solo ko pambola mutu na contretemps te ko pambola mutu na minu mibale te ko taisa mutu bolingo ya hypocrisie te nga soko linginga talisanga bolingo a solo ko yina nga hypocrisie te pona ko détecter na miso molimo santo na Nzambe do mwasi do mobile nzamba za besoin fungola biso miso. Alléluia, nzamba za bien. Dans mon ciel son nzembo poto prier puis bebsanga combien de temps etikali combien de minutes. Tozo zwa na 2 Chroniques 16.
tia biso nzembo ya prière. Toza na période ya ba prière, en tout cas bandeko basi bandeko mibali, toza komema ba famille nyonso na maboko ya Nzambe. Nga nazo sambela po na bino, nga pe naza besoin ba prière. Bo tchaka nga pe na ba prière na bino, bo sengela nga pe lipamboli penza ya Nzambe kitela nga. Hallelujah. Bo sambela po na ngai na bolingo nyonso, na humilité nyonso, toza toujours na besoin de se soutenir les uns les autres parce que to koka karaté. Batu eza ba pasteur, eza ba prophète, bango pe bazaka na besoin ba prière. Hallelujah. Nga pe naza besoin ba prière. Dega nazo bonde la pona bino, bino pe bozo ata ko bonde la pona nga, po Nzambe na biso asa na biso ngolu. Hallelujah. Toze manzembo oyo, hallelujah. Vraiment, nasambelaki pour bandeko mingi. Nasambelaki pour na Marthe Makakala, je pense. Bah comment tu es zoé là, nasambelaki pour na mo. Fifi Uvengika. Nasambelaki bino kuti bolo bate. Oh, merci Seigneur. To poussani liboso Nzambe pona ko bondela. Tozo le Canada oyo soki oza osima me pa Nzambe te oko riske obota bambuma ezali bololo. Mais Nzambe alingi me na ba moment oyo tozo le kanango to produit bambuma oyo ezali véritablement bambuma oyo muta kuli kolia. Alléluia, merci de ko get bizilia. Bo bondela rapona nga nazo bondela rapona bino. Ticia Debs na bonde la rapona chaque jour. Ba kombo msusu, ouais ezali ba kombo ezaki un peu difficile pour nga ko retenir na tria qui au sort, mais ba kombo msusu vraiment ayé la raga car déjà mais tant nous on ko leka na zo ba kina sambela ipona aussi vi malonga. J'ai beaucoup prié pour toi ma sœur. Ticia Debs. Vraiment, sautez toujours, tous en a besoin de prière, ne manquez pas beaucoup mélangaï. Boko melanga ngata na yebi binote mais ne fils que bastige na binoka ya prière Nzamba za na besoin. Hallelujah. To tayi sakoka pa Nzambe. Biso to bonde la kaka réponse ya ba prière za Nzambe yemoko. Mais to bi ke Nzambe ayoka ka biso tant to bonde la kaye. Noé Ndiama, j'ai beaucoup prié pour toi. Beaucoup. Alléluia, Zambaza bien. Alléluia, Zambaza merveilleux. Alléluia, oh yabakobaka saka baba. Ikoloboko saka la bakondoloboko saka baba. Ikoloboko saka baba baba. Oh yondoloboko saka baba baba. Ikalaba kundelebeke saka baba baba. Oh yondoloboko saka baba baba. Ikalaba kundelebeke. Alléluia. Oh ya baba baba. Ikoloboko saka baba. Ikalaba kundelebeke saka baba. Oh yondoloboko saka baba. Iukabaka saka baba. Ikabakoloboko saka baba. Alléluia. Ukabaka saka baba. Bandolanga to bandi ba prière na biso vraiment bozala distraité tozo bonde la Nzambe ou kabako baka sekelebeke oh yondoloboko saka tozo tanga na 2 Chroniques 16 verset 9 na 2 Chroniques verset 2 Chroniques 16 verset 9 Bible biso en effet le Seigneur promène ses regards sur toute la terre afin de soutenir ceux qu'il aime de tout leur cœur. Eh bien, cette fois-ci, tu as agi comme un insensé et désormais, tu devras affronter des guerres. Donc, moi, c'est de mon bain. Bien, c'est biso. Nzambe na biso, aza ko sionner ba regard na sur toute la terre.
pour na sauver, to pour na soutenir, ba oyo ba lié na motema na bango na kati ya motema. Pour na kota se noke, nzamba zotala motema, nzamba zotala te ko oto sambelaka, nzamba zotala kaka te ko oto baka Seigneur Seigneur, nzamba zotala kaka te ko biso to adora nzambe, nzamba zotala motema ya bana na ye, oyo ba lié ya solo, oyo bazobele na kati ya solo. Nzambe aza ko sionner ba regard na ye sur toute la terre, pour amona ba fidèle na ye, pour a soutenir ba oyo ya lingi, ya oto ko bonde la nzambe. Alléluia. Nzambe a besoin à soutenir biso à condition que motema na biso ezala poye na biso nzambe toza ko bondela. Alléluia. Père éternel, bibe esi biso oza ko sionner na mokili na yo, oza ko tamwa na sia mabele oyo, oza ko tala libota na libota, ozo tala ndaku na ndaku, oyebi na ko tala ba oba lingyo na kati ya solo, ozo tala banani ba lingyo sincèrement na mitema na bango, ozo tala banani bazobota mbuma ya solo. Seigneur mon Dieu, on va pour soutenir bango. Papa nga na sengi ngolu na yo, na sengi soutenir bana na yo, na mama oto zo bonde na nzambe, na yebi koza na kati na biso, na yebi ke loboko na nzambe eza mokusete pona ko bikisa, pona ko batela. Seigneur mon Dieu mon roi, na présenter bana na yo, oyo bazo luka yo, oyo bazo tanga kombo na yo sincèrement, oyo bazo tanga kombo na yo na motema ya peto. Nzambe pambola bango, nzambe batela mabota bana nzambe, oyo no so pusani liboso awa, nzambe pambola bango, yo yebi famille moko na likambu na bango, nzambe yo bito prier pour les uns les autres. Nzambe nga zo bondela pona mabota bana nzambe, nga nazo bondela pona bana na baza na kati sika oyo na ngonga oyo. Nzambe kutana mutu moko na likambu na ye, nzambe pesa kimia mabota bana nzambe, nzambe talisa bolingo na yo na bato bazo talisa bolingo solo. Nzambe yoka mawa pona bana na yo, nzambe sembola loboko na yo likola vie ya bana na yo, nzambe sembola loboko na yo, loboko na yo ya bénédiction, loboko na yo ya faveur, loboko na yo ya grâce eza likola bana na yo, bango bazobela yo butu pe moi na kati na bosolo. Nzambe pambola bango, nzambe pambola bango, nzambe kutana bango, nzambe yoka mawa. Seigneur mon Dieu mon roi, yo ebina loba na yo toko demeurer en sécurité na mboka o tozo vanda. Seigneur bana na yo epai nyoso bango bazali ba demeurer en sécurité, mabota bango demeurer en sécurité. Seigneur mon Dieu mon roi, kimia na yo na kati mabota bana nzambe, bisika bango bazali, bisika bango bavandi na bamboka o bango bavandi, nzambe ba demeurer na sécurité na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Seigneur, c'est là que bana yo va se conduire na façon oyo lingi, va se conduire na façon stupide te, mais ba tambola, lolengo ngi ba tambola, Zambe sembola loboko na yo, olobito se comporter malam, poto kota na ba guerre inutile te, Zambe alola, épargnez bana yo na ba guerre inutile, épargnez bana yo na ba risa diable, épargnez bana yo na misala ya ténèbres, Zambe sembola loboko na yo, likolo ya bana na yo, na kombo na Yesu. Alléluia. Oh, merci Seigneur. Nzambe na biso aza bien. Alléluia. Tozo manan suka na 2 Chroniques 16 wana verset 9. Balobi na biso awa 2 Chroniques 16 verset 9. Bible lobi en effet le Seigneur promène ses regards sur toute la terre afin de soutenir ceux qu'il aime de tout leur cœur. Et bien cette fois-ci tu as agi comme un insensé et désormais tu devras affronter des guerres. Yo mwana Nzambe, Nzambe alingi te o agir comme insensé. Nzambe alingi te o kota na buzoba. Nzambe alingi yo mwana Nzambe o tambola d'une façon o ezali agréable pa na ye. Biso bana Nzambe to kota na buzoba te, to kota na ba délire te. To zala soki tozo kota na ba délire abatu. De Bible lobi awa. Et bien cette fois-ci, tu agis comme un insensé et désormais tu devras affronter des guerres. Donc moi si no mobile, tant to kota rabi kota, tant to sara makambo ezali di na Nzambe te, to kota na bitumba moko boye, oyo peut-être Nzambe moko a permettre te, mais biso moko to kota ngo pourquoi parce que to se comporter d'une façon où ezali stupide. Nzambe alingi to se comporter bien, Nzambe alingi to zala bien, to kota ba délire abuzoba te, to kota ba distraction te, makambo etali biso te to kota te, ato yoki kuna bazobela kombo na yo, ato yoki kuna bazo soupçonner yo, ato yoki kuna bazo lakso musapi, yo tambola na ndenge Nzambe alingi yo tambola, ko kota na ba délire te, ko kota na distraction te donanga, bami yo kota na ba distraction, o affrontera ba guerre, bami yo kota na ba distraction, bami yo landara maloba batu, omi pesa bitumba ndonanga toza na batu oyoko tomoni makambu oyoki ondi oyoki te omono ndi omonti okozala kimia
Pour bato mosusu bazoya na nzela na ba distraction tant yo kolandela bango okoti na ba guerre inutile. Parce que diable pour ça ezali akota en guerre na bana nzambe. Mais yo mwana nzambe oyo yebi makambo wana beta karala makaba buzoba. Beta karami pesa discipline se comporter na façon ezali digne nzambe. Wana ndezali pe ba fruit. Nzamba alingi biso tobota ba fruit ngai pe nazo sala effort ya kobota ba fruit o nga na zangi ngai pe naza parfaite te eza pe makambo susu na bandoko koka ko supporter ngo te mais lokwa na bengami na porter ba fruit na komi ko sala ba effort likambo o so na moni ko sanga kimia na kimia ngo so na moni likambo oyo ekokotisa ngai na ba guerre inutile na kimia ngo nzamba lobi to se comporter d'une façon o ezali agréable. To kota kota bikota kota te, to kota na buzoba te, to se justifier pe te. To se justifier te. Alléluia. Tant yo luka ko se justifier, o kota na ba guerre. Tant yo linga ko tesa na batuke yo za na raison, nga na remarka, mbami nazo luka ko se justifier, nazo kota na ba guerre inutile. Mais na eko comprendre le que naza même pas na droit ko se justifier. Bono banza mabe na ko se justifier te nyonso ba bakoyi ko bana mokili o pona yo mwana nzambe ko se justifier te tant yo za ko se justifier ozo kota na ba guerre inutile beta makambo nyonso kara oyo ndiro yo kite o moni ndiro monite mais bible zo sa biso les jours J mukolo moko kaka au temps voulu de Dieu nzamba ko talisa nzamba ko justifier yo kokota na ba justice te kokota na ba explication te kokota to ngakutu na sala ki na ngai te ngakutu na loba ki na ngai te ngakutu na zwa ki na ngai te eza ba guerre inutile. Yo karama na nzambe, alléluia. Oh Père éternel, sunga biso bana yo, to kota na ba guerre inutile te, to kota bikota kota te, to sala foi na biso na oyo tozo yoka te, to sala foi na biso na tozo mona te, to landela makambu te. Mais Seigneur mon Dieu mon roi, biso toyebi likolo kuna esika yo vandi, eza na mukolo moko, oh yo ko kita na justice na yo, oh yo ko kita pona ko justifier bana yo. Papa yo lobi na ngai na se justifier de loko moko te. O lobi na ngai na me ma justification moko te. Seigneur na ko ma justification moko te. Seigneur Jésus Christ, yo zali avocat bana nzambe par excellence, yo ndo plaidera pona bana nzambe, plaider pona bana nzambe, tala bana nzambe, lo lenga ni bazo tout sa bango mabaku, lo lenga ni bazo mimire contre bango, lo lenga ni bazo souhaiter babe pona bana nzambe. Oh Seigneur Jésus Christ, yo zali avocat par excellence, yo moko lata torche na yo, yo moko tema na bar pona ko sambela bana na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Oh merci Seigneur. Toke otanga na Job 17 verset 9. Job 17, verset 9, et Bible lobi, que les fidèles persévèrent, disent-ils, et que l'homme aux mains propres redouble d'efforts. Donc, au moins, si nous m'en yo oza fidèle à Nzambe, yo oyo lingi Nzambe, yo oyo yebi Nzambe na kati ya solo. Bible lobi, que les fidèles persévèrent. Donc, on a tout persévérer. Makabo tozo kuta nango tutotu ezali pe pengwisa biso makabo tozo kuta nango ezali po et affaiblir biso po et endormir biso mais biso to bengami po to za la réveiller biso to bengami po nzambe a se plana biso to bengami po to produit ba fruit ezali cosmétique ba fruit o tango mutu akute nango a sepe na kolia pe tango aliango ayoki suka ayoki esengo. Babi to persévérer, yo zali fidèle à Nzambe de commencer no mobile, persévérer na kati ya bolamu, bato balobi yo za mabe, persévérer na bolamu, zala fidèle. Yo oyo yebi Nzambe na kati ya solo, ko lela te, ko pengwa pete po bato balobi yo sambela Nzambe lokuta, ba o bazo ba ko yo sambela Nzambe lokuta, ba o bazo tuka yo, Nzambe lobi, ye muka ko sa charger na bango, ye muka ko s'occuper na bango, mais yo persévérer na kati ya fidélité no pa Nzambe, yo persévérer na ko luka Nzambe, yo persévérer na ko tamwa na bosolo Nzambe. Parce que ça na mukolo moko. Alléluia. Nzambe akolata torche na ye alola pona ko justifier yo pona ko sambela yo biso to persévérer. Alléluia. Yo kanisi bato bazo ba makambo wana soit disant que bazo talisa o mabe. Est-ce que bambuma na bango ezali sukali to ezali ka bambuma o ezali bololo po déranger lo ezali bato mususu maloba bango ezali bololo soko liango yo kingai bato mususu baza po ba maloba mabe et décourager yo pesa o ezansa o kimia. Donc moi si bambuma ezali bambuma ya ko betla maboko te yo pe ozali chrétien yo ka conseil ya mutu pena oyo moni ke bambuma na ye ezo refléter non seulement apparence mais même na kati na ezali
Balami tozo ko se laisser faire na bato bazo testa soki bazaya bambuma mais zoka bambuma ngezali ngai zoka bambuma ngezali bololo. Alléluia. To persévérer na kati ya fidélité nzambe. Alléluia. Père éternel, na sengi na persévérer. Soki yo sungi ngai te na kokweya. Papa tala bitumba telemeli ngai. Tala bitumba na porte ndako na ngai. Tala bitumba na banzela na ngai. Seigneur mon Dieu mon roi, na lingi na persévérer na kati ya bonzambe na yo. Na lingi na persévérer na kati ya nzela na yo. Na nzela na yo ya vérité. Seigneur lobi na ngai na sala foi na o na zo yo kate. Mais na zala attentive na o yo zo lobi na ngai. Seigneur mon Dieu mon roi, na ngi na produit bambuma. Bambuma o ya solo. Oh tango mutu akutai na ngai tango mutu alie mbuma ayoki sukali na boyi ko produit bambuma bololo na boyi na produit bambuma ya ngai na boyi Seigneur na produit bambuma oyo ezali toxique. Seigneur mon Dieu mon roi, na ngi na produit bambuma oyo ezali sukali oyo zo sepela na ba pepe nango na ba feuille nango na essence nango na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Toke otanga na proverbe na Proverbe 21, verset 21, Bible lobi. Celui qui cherche à être honnête et bon vivra longtemps. Il sera traité avec justice et respect. Ndeko mwasi yo oza na kati ya fidélité nzambe yo oza ko vivre na kati ya justice Bible lobi continue na ko vivre na justice nzambe continue na ko vivre na bonzambe na yo kotala o bato bazoloba na ote koyoka biyoka yoka te nzamba ko batela yo nzamba ko bundela yo nzambe ako traiter yo na justice na ye pe na respect na ye na kombo ne sobonde nzambe. Alléluia. Oh Père éternel, nangina ume na zela justice na yo, nangina ume na fidélité na yo. Papa eloko moke longa na bonzambe te, eloko moke pusanga musika na ote, nzambe alola, ngana kangami yo, ngana tingami yo. Seigneur mon Dieu mon roi, na sengi yo moko, osa la justice na yo. Seigneur mon Dieu mon roi, selon bonzambe na yo, selon ba jugement na yo, na kombo na Yesu. Seigneur mon Dieu, olobi na ngai na poursuivre justice na yo, ngai na ko poursuivre justice na yo, ngai na ko tamwa na kati ya vérité na yo, ngai na ko tamwa na kati ya fidélité na yo, po yo sala nga justice na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Na Proverbe 20 verset 7 ozoke na suka, les justes mènent une vie intègre et les enfants qui laissent après lui. Les justes mènent une vie intègre et les enfants qui laissent après lui. Ndonanga demere na kozala juste, demere na kozala intègre pour ata yo zate bana obazala ere na sia mokili oyo. Ndeko mwasi ndeko mobali tosenga nzamba sunga biso tozala bato malamu tozala ba juste tozala bato kobanga nzambe na kati ya vérité tozala bato oyo tozotalisa bato sema ba fruit apparence na biso mais mitema biso ezali malamu te tosenga nzambe vraiment mitema na biso ezala peto liboso na ye na kombo na Yesu. Alléluia. Oh Père éternel, na lingi Seigneur mon Dieu, na tambo na nzela wezo tosa yo, na nzela bonzambe, na nzela ya justice na yo, po Seigneur mon Dieu mo wa, ba na ngape ba pambwama, ba na ngape ba za nesengo, ya koyeba yo nzambe, na kombo na Yesu. Alléluia. Merci Seigneur. Totaki verset à Souka na Isaïe 48 verset 18, Bible sibiso. Ah, si tu avais bien écouté ce que je t'ai commandé, un fleuve de bénédiction aurait coulé vers toi. Les salis seraient venus à toi. Zambalobi, soki tozo yokaye, soki tozo tia pratique makamia olba biso. Fleuve ya bénédiction eko coulé liko na biso. Sali na ye kozala papa benamisu na biso. Alléluia. Oh Nzambe te peso merci to kumisio poto zali Nzambe papa na tango Père de gloire nazali ko pambola yo Seigneur na sengi loboko na yo oye menasaka loboko na yo menaçante eke ne ko menacer banguna na ngai bato mabe bato nyonso o bazana nzela na biso pona ko combattre bana Nzambe bato nyonso bazo tia ba pode banane na nzela bana na yo o bazo luka bana ba kweya Nzambe loboko na yo eke ne ko menacer loboko eke ne ko confondre misala nyonso a ténèbres. Seigneur mon Dieu mon roi
mowa o de sezali ya yo te tout autour ya bana yo na kati ya bandako ya bana nzambe na kati ya bafamille bazobela yo nzambe ya lola kende kokonfonde banguna bana nzambe kende kokonfonde banguna yo lobi okobénir bao bazobénir biso bao bazobénir bana yo yo okobénir bango yo lobi okomodire bao bazomodire bana nzambe Père éternel tosengi Seigneur mon Dieu mon roi loboko na yo esala justice bana na yo Seigneur baza na esengo koyeba ke yo zali papa na bango yo ozobundela bango yo zali nzambe ozokonfonde bayinya bana na yo Seigneur mon Dieu mon roi na nzela na biso ono sakoya koluka biso eza na moi to na butu akuta na ba ange na yo akuta na yo nzambe o Père éternel yo zali nzambe o mimonisaka na bomo ya bana na yo o bazobela o butu pe moi nzambe mimonisa na bomo ya bana na yo o bazobela o butu pe moi nzambe sécurité na tout autour ya bana na yo na kombo na Yesu papa zwa kembo zwangu ya merci pour na ko passer ce moment o na yiki nzambe ya lola yo sali Seigneur o sali ya minena ko kamwa na yiki na moment o batu nyonso bayoki ata soki moko atuti samina loba o pe andimi ko bota bambuma malamu Seigneur mon Dieu mon roi yo ko sepela papa nga na pamboli yo papa nga na kumisi yo poto yebi na ko interpeller biso mutu na mutu na likambu na ye o talisi biso nani azobota mbuma sukali nani azobota mbuma oyo ezali bololo nani azobota mbuma oyo ezali toxique mais volonté na oyo ezali tobota bambuma oyo ezali agréable non seulement na apparence nango mais tina kati ya misuni nango tina kati ya essence nango papa zwa kembo zwa nguya dans le nom puissant de Jésus-Christ nous avons tous prié amen. Tobeteli nzambe maboko, tobeteli nzambe maboko, tobeteli nzambe maboko. Alléluia. Nzambe na biso azwa lokumu, nzambe na biso apambwama, nzambe na biso azala eleve, nzambe na biso asepela. Alléluia, sepeli na biso. Vraiment, nazana soko koyeba ke bozawana nde na lobi tozana ba période ba prière, tozo prier pour na biso moko, pour na mabota, pour na ba famille, pour na ba linga mi na biso, pour na ba connaissance na biso. Vraiment, tozana ko bomesana ya ko sambela les uns pour les autres pour nzambe ale kana ko pambola biso, pe nzambe ayeba na ko confondre. Oyezali banguna ya biso. Ndonanga ata soko se retrouver tout autour na yo, ozana banguna 1000. Oza banguna 10 000. Yeba ke nzamba ko kwesa bango. Bible lobi ke mi toma mon côté 10 000 à ma droite. Je sais pas. Tendo nanga okozala tente yo oza na nzambe. Yo zo bela na nzambe. Alléluia. Ko banga te nzamba za na biso. Et c'est na vie ya yo mwana nzambe oza pe na banguna. Jésus Christ ekuta zaki na banguna. Bongo yo siko ozobonde na nzambe ozolela la posa na banguna. Yo karama kara na nzambe nzambe wana ko bundela yo. Mona ke nyonso wana esengeli kokisama po ozali koluka nzambe soko ozalaki na nzambe te okoyeba te banani ozala banguna te so oyebaki nzambe te omona nyonso normal mais du fait koza na nzambe yango ozo comprendre ke oza na banguna yango ozo comprendre ke eza na bato bazo marcher contre yo yango ozo comprendre ke vie na yo ezotia mal à l'aise na bato baza na nzambe te okwa yo oza na bi nzambe alola apambola biso vraiment deda blonde vraiment nzamba pambola biso na kozonga lisusu na ba commentaire nde na lobi kaka na komi kozwa ata ba kombo moko du moins nazaka na ba kombo na priaka soki na kei déjà na priaka po na bino nyonso mais nzamba cheki nga pe à cœur na sitaka ba kombo na bino ono na ngele j'ai beaucoup prié pour toi aussi donc bon vous allez vraiment Bozala béni, bozala béni, nzamba zo battre la biso, to bonde, noela ngama, j'ai pris beaucoup pour toi. Nazo bonde la pona bino so sincèrement, nzamba za témoin, naza pona sepe sabinote, naza la pona sepe sande nzambe nanga. Donc nazo sambe la pona bino, nazo sambe la pona bino, bino pe bo sambe la pona nga. Nzambe pe, soki bo sambe pona nga, akoyoka pe bino. Alléluia. Nzambe alola pambo la biso, a pambo la bino de dans la blonde, nzamba pambo la biso. Tout ce que continuer ma prière, mais na lisuli ya nzambe na lisunya molimo centre nzambe tokokuta na awa lisusu dimanche je pense que tokotanga kaka verset moko mibale tozana ba série de prières au to bandi na bino mais déjà biso a na programme ndaku to bandaki déjà ba prière mais na bino boye baké tant on se tokokuta na bino esengeli sikoyo to bondela parce que ezali moment oyo tozomona ke esengeli vraiment kozala liboso ya nzambe nzambe a pambola bino. Je vous aime beaucoup. Je vous aime. Karine dit tout. Si vous avez un sujet particulier, vous hésitez à komelanga.
na kobondela naza ba sujet mingi mususu na koloba ate na tanga ate nazo sana yebi ke bato bazana besoin ba prière tozo sambela pona bato nzambe asala oyo yango sala na vie ya bana na ye na kombo na Yesu Masiya bo pambwa amen.